Yesu Nasama kolonde tue kuluka yon zamba biyano Atali boso ya
bale langai oyo to banana ba Yesu ba koma mosika takaka kolela tango nyoso ozali wapi ayaye papali balo pesanga wapi bana bana shola mi baby wapi zake mama mini selo pesanga wapi elevation Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom, shalom, shalom à tous les enfants de la guerre, que Dieu vous bénisse, bien-aimés, Zambé a Pambola Bino, Zambé a Sepelisa Bino, Bino Baenio, so bien-aimé, bo Kotina Direct Oyo, et le Rona Senga Rabino Liboso, bien-aimé, avant toute chose,
Jésus-Christ lui-même a dit, il est temps que je m'occupe des affaires de mon Père. Oui, exactement, on va s'occuper de ma gamouille. Nzambe na yo, ya tata na yo, bien-aimé. Tata na yo, Ezali Yesu Masia. J'adbendo que Dieu te bénisse. Bien-aimé, exactement, on va s'occuper de ma affaire, ya tata na yo. Donc cela veut dire, il y a qu'on partager, qu'on partager, qu'on partager, bien-aimé. Qu'on partager, mingi, mingi, na ba groupe Facebook. Qu'on partager, na groupe Facebook, Ezali. Juste, au cliquer, place, on va commis partager, na C. Après, bien-aimé, si vous cliquez la place pour que vous partagez, pour que vous bien-aimé, pour que vous la droite, pour que vous ayez la Android, pour que vous partagez dans le groupe, alors tu vas commencer à partager dans le groupe. Le groupe Nyons Oyo Oza Ami. Bien-aimé, occupe-toi des affaires de ton père, tu feras plaisir à ce Dieu-là qui te bénira. Puisque la Bible dit que la joie de l'Éternel sera votre force. Alors, banda bien-aimé, co-partagez, co-partagez, co-partagez. Partagez, taguez Baninga, le co-évangéliste Mimi, la gloire Nzondomio. Banda co-partagez, co-partagez, taguez pe Baninga, partagez na Messenger, partagez na WhatsApp, partagez partout, bien-aimé. Tous en un moment très important, bien-aimé, autolobi, tout sur la délivrance, donc sans tabou. La délivrance est sans tabou. Donc, oh, tu l'oublies, la ramakabou est allée délivrance. Ma question, tu as la canayango, tu es là, tu es là, bien aimé, katina, émission Oyo. Ok, tu es là, tu es là, moninga, tu es là, boinga, vinanga, boi, moninga, za, eloka, ou pesa, yote. Et ça, la bat, oh, nzamba, qualifia, oh, baza, pré, bien aimé, oh, baza, révélé, bangonde, bagoye, ko pesa, yo. Bible est allée sur tant au peuple, azala qui n'a pas de problème spirituel. Azala qui kende pas et banganga nzambe ou azala qui qualifié pour na koye ba ko pesa bango biyanu na mituna na bango. Yango na bien aimé, ko hésite te ou landa kamate en église. Mais des fois, ou soit on pose ba question, et des fois même pasteur nous a la réponse à couper sa yote. Des fois, réponse à couper sa ou bien aimé, eza yango te ou yo pinza, ezali a problème na yo. Donc, awa nzamba salabiso ngoluwana, tokobeta tolote, bien aimé, tozolo bakaka bosolo. Olota kabando toma be, omona ka vina yo clair te, makambele kakana famille na yo ozo comprendre te, ozo mona ba maladi moko compliqué, osala ka vie e kendeke liboso te, bien aimé, omona kaka bizarre na vina yo. Et je vous ai toujours dit que la vie est faite de questions. Yangwana biso question na biso ezalaka pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre bien-aimé? Eza motuna oyo bana na nzambe pe bele baza ko mituna. Baza na bezo ya biyano. Yangwana bien-aimé nzamba sali grâce ke mission oyo ezala. Eze mission to banda yango kala na ba 2012-2013 na peine du soir. Tant to zalaka kala na peine du soir to banda ka deja ba mission oyo. Mais bien-aimé to tika yango mais nzamba zongi si biso ke il faut tous zongla ba émission oyo pour peuple na nzambe mingi bazana ba mituna bazako mituna bazo comprendre te nini oyo ezole kana ba vie na bango yango moni to zongeli émission oyo mais po bato ebele ba comprendre bien le sens émission oyo bazo biyano na ba problème na bango ezo senga ke yonanga to inviter bango yonanga to partager yonanga bien aimé to taguer bango tango ba kolanda e kosala bango malamu. Puisque problème est zani. Et ça problème, oh yo zanango, ou ben a pasteur Miko, a ko peso explication. Mais problème, on a osa yo mon côté, zan a batu e belé bazan a même problème. Donc, bien aimé, batuana pe le quoi bazan a même problème. Et zo senga ke batuana pe, réponse haute, zo peso explication, ou pesa yo, et koye ba pe ko sunga bango. Et ko sunga pe bango lo kola. Yangon Zambalinke est à la émission en direct. Pose des questions, bien-aimés, sans tabou, nous aurons à te répondre. Voilà, avec l'aide du Saint-Esprit. Et à la bandoto, et à la haut, vivre la réalité, nous sommes bien-aimés, tokoyeba, ko expliquer yo. Puisque la vie est faite de questions. Tomoni ba David, na Bible, bazo tout na ba question. Pourquoi ma vie est-elle, pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Poni ni passe nange si la kate. Donc, bien-aimé, géant, oyo ba vivant na Bible, oyo ba récit ça, c'était des gens, oyo,
ba tuna ba question et pas une nzambe. Yango nzambe lobi na Jérémie 33:3, invoque-moi, je te répondrai. Je t'annoncerai des grandes choses cachées. Bien-aimé makambo zo mona na vie na ezo leka compliqué. Ezala makambo e batama oyo yebakite. Yango nzambe lobi peuple na zo souffrir po azangi boyebi. Alors, mais quand vous connaîtrez la vérité, vérité, là, il ne faut pas révéler. Quand vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Bien aimé, vérité, donc, nalingi sans orgueil, bien aimé, au côté de la mission, au partager, au invité bandeko, ba camarade, bien aimé, au invité bangonion, pour baye bango, au côté de la mission. Au lieu que les cotons à moninga, nga vina nata na mona gaboui, na mona gaboui. Bien aimé, des fois moninga wana azana révélation mon côté. Des fois pe moninga wana azana ndoki. Azana moutou a réseau satanique. A repenser aux révélations, oye ko désorienté yo. Oye bi ndoto, na oye samno par exemple ndoto, malam koutou ozo anou explication te, ke ba peso explication oye ko désorienté yo. Wane zama bepe nza. Nzamba pamola ma fille Rosalie Muchoko, kuna na Belgique, nzamba munayo, a pamola évangéliste Mimi la gloire Nzondomio, a pamola pe binonio so bien aimé, o vous a ko partager, o pe bo koti katina émission oyo. Alors, avant tout banda bien aimé, na limina na zongisa, moma o na loboko na nzambe, po nzamba eba ko éclairer biso, na loba, kolansa sagesse na ngaite, mais, Zambende alubananzeanangali. Maman bourgeoise, que Dieu te bénisse. J'élève ma voix et je prie au nom de Jésus-Christ. Zambé na bomoy na pambolio, pour ngonga kitoko oyo pesi biso nzambe, yakoyeba ko tuna yo mituna, po ete, oyeba ko répondre biso ndenge olobi na Jérémie 33:3. Toza ko souffrir, tozo yeba te, ba pasi oyo zo uta wapi, mikakatano oyo zo uta wapi, nzoka nde yo lobi ke un peuple o azangi boyebi aza peuple o ako continue ka konyo kwa kolo sunga biso na ngolu na yo ete to yeba ko répondre na makamu nyonso o nzambe zetu ni sababu na biso to yeba ko zwa connaissance na yango afin ke biso pe to bik sa mato kangula na pamboli o nzambe lokumo ezonga pai na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Voilà, tobe teli nzambe maboko, totie ba cœur, totie ba cœur ebele, totie ba cœur ebele, betela nzambe maboko, betela nzambe maboko makasi bien aimé, émission na biso esili bongo ko banda. Donc voilà, continuez na ko taguer baninga, continuez na ko benga baninga, continuez bien aimé, continuez. Zambe a pambola yo, nzamba pambola biso, a pambola biso nyos. Emission oyo bien aimé, eza emission oyo zo salima, na ba appel na bino, na ba question na bino. Donc, ogoyi ko benga en direct, ou bengi, ogoyi ko utilize WhatsApp, ogoyi ko utilize Facebook, ou bengi bien aimé, toko yeba ko répondre yo en direct. Oui, ko benga na appel normal, bien aimé, to na WhatsApp, toko benga yo, toko, pardon, toko yamba yo. Numéro na biso yango na ezana écran na bino, plus 33 6 50 8 8 8 9 8 3. Yango na pe évangéliste Mimi, la gloire a koumi, plus 33 6 50 8 8 8, 9, 8, 3. Donc, numéro 1, ils ont la WhatsApp, ils ont la Messenger, ils ont l'appel normal. Donc, ils ont benga na yango. Ou bien, ils ont la biso voice. Ils ont voice na yo bien aimé na WhatsApp, tu ont la en direct. Comme pe ils ont la biso bien aimé na message normal, ou comme appelé inbox na babinga ngoni messenger comme pour que ko ma place ba commentaire na Facebook. Voilà bien aimé zambe a pambola bino ebele ebele. Donc soki bino pour poser ma question te, cela veut dire que émission ezana tina ezalate mais na pamboli nzambe puisque na za déjà na ba question
Oh, bandeko ba komi lingai déjà. Bandeko bele ba komi bon a évité pourquoi mini bazaga kokuma. Musa lobi na ngai papa ngai voa na ngai bantu ba yebi yango so na bandeko loba. Ba ko comprendre que zanga mena lina leka anonyme. Yango moni a komi. Donc ba te bele bazala ndengo wana ba lingi te ke ba poser question en direct pour ba tuba reconnaître bango te. Alors bazo préféré ba leka anonyme ezala ngo pe mabete. Les appels ma bête, ou les collègues anonymes, bien aimé, l'essentiel est que Moutouna Nayo est sous la bandeko ebele. Pourquoi Baza, comment on a passé, pourquoi Baza connu, pourquoi Vina Bango et Zandingoana. Alors, bien aimé, avant tout, na banda, n'a pas si ma condoléance, la bandeko, ou Baza Kolila, particulièrement, Moninga Nangana et Segebino Lobby, Pasteur Philippe Lubasu. Pour à perdre moi sinaye vraiment ça la qui n'a pas bien aimé lobi na lela ki mingi yango na lika ki na veyete na la ki trop affecté so na lika ki na veye na lien na transmettre notre tristesse alors yango na moni na lika ki tse donc bolimbisi to kozonga na biso makambu ya ba stérilité et kozonga et kozonga et kozonga ça problème ki mais pour l'instant bible bito lela na ba o bazo lela voilà, il y a un bon na le kakite. Mais pour na lelo bien aimé, na zanabino elongo. Na lingi avant tout, to kota na kati makamu na biso bien aimé, to bandana nou komi prepare ba question na biso. Na tele bino pe loyembo ya ndeko na biso, pasteur Chako, bien aimé, tango oya yembe na biso ngongango ya ngoyo. Tango ya zo yemba, ngongango ya ngoyo ya révélation pe ya délivrance. Ozo bandana ko partager le sousou, o partager belé, o invite bandeko belé, o batou na bo ba question, la vina na bo, zo kande o zarano na réponse te. O tou na bango ba question, o tia bango, batou na bango ba question, to ba landa ba réponse, o bandeko ba koupe sa, bango pe ba kango lama. Voilà, bien aimé, tozo landa loyembo ya ndeko na biso Chako, en même temps, si tu as des questions, tu appelles directement, je vais interrompre la chanson. Pour pouvoir te répondre. Que Dieu vous bénisse, bien-aimé. Préparez question. Banda ko benga. Nous en a 06 50 88 89 83. N'a répété le sous 06 50 88 89 83. Ou benga na WhatsApp. Ou benga na appel normal. Que Dieu vous bénisse. Tozo zila bongo. Ba question na bino. Mi soa ba veke,
Voilà, bien-aimé, que Dieu vous bénisse. Zambe a pambola bino mingi na zozo bongo ba question mingi ya kokoma na éviter. Bo hésiter te na lingi pe bo bengaka kosala bien. No bandiko bazo koma mingi, vraiment bazo koma mingi. Tamba pambola bino nyonso okomi. Eh tana nyana tanga kutu kombo. Moyela tanga kombo izate, maye pe na tanga vile izate. Pour émission la vie de Salema anonymement. Que Dieu bénisse Grace Bill, Bijou Bouek, que Dieu te bénisse. Que Dieu bénisse Maman Mimi la gloire, Mamie la gloire, Nancy, que Dieu te bénisse. Évangéliste Mimi, que Dieu te bénisse. Alors, question à Liboso bien-aimé, Namoni, Isa Papa Mokonde Akumi, Moyen Atanga Komona Isate, Moyen Atanga Pembuka Oyo Azali Isati. Papa Oyo alobi na ngai akomi Papa Pasteur Miko Bachika Nzambe a pambola yo ona émission Oyo Nazalaka na ba question mingi ya kutuna na tuna pe Pasteur nanga me réponse apesanga nazala convaincu te Akopanga komi mwa mulayi Problème nangai ezali tangu na lalaka mikolo nyonso na lotaka batombo na lotaka batombo na ba cercueil na ba croix na comprenaka te elingi koloba nini Vina ngai papa eloko moko e marchaka ezalite nyonso na salaka ebeba kakaka ata na zwi mwasi suka libala ekufaka ata na zwi mosala balungula kanga kaka vina nga Ezakaka kolela na kolela. Na yebite nini papa okoki koyebisa ngai. Voilà, bien aimé, na kanisi to comprendre préoccupation ya papa na biso. Papa, problème na ye ezali alobi bien, eza clair. Hein? Alobi ketango alalaka, alotaka batom. Alotaka baserkei. Alo taka ba kwa o batizaka na batombe, nga tito comprendre. Pe azota lisa ki vina e loko mungwe marchaka ezalite, makamunyonso na vina e zalaka kaka, ebe baka kaka. Makamunyonso ebe baka kaka. Alo bi ata li bala e kufa kaka, na epe son na bala boni se kufa. Bonheur NK ke Dieu te bénisse, Siska Kima ke Dieu te bénisse. Donc, nous avons dit que nous avons dit que vina avons dit mawa na mawa. Yangoana azoluka a comprendre. Alors, il y a pasteur qui a expliqué pasteur, mais pasteur n'a pas dit que nous avons convaincu. Yangoana, papa a tout le monde, a pas mal de émission. Bien aimé, n'a pas sa papa et Yann. Mais, likambo ya papa na biso, en réalité, Eza déjà clair. Abandina na koloba ye mokoke. Bandoto na ye ezalaka ba tombe. Amonaka ba cercueil. Amonaka ba croix. Donc eli hotel se ke vi na ye eza déjà ya kufa. Donc na koloba clair que papa na biso azana esprit de mort. Papa na biso azana esprit de mort o ezo tambola na ye. Lobi na tali seki bino bien aimé na midi na lobaki mwana mwasi ba kotsa ke molimo ya vipère et ya piton donc ezana batu bien aimé ba kotisa esprit bo landanga malamu bien aimé po a nazo répondre na papa oyo mais ezali kambo oyo comme il a rappelé batu libélé yo même et comme la hôtel lobi soko moni makamba boye na vie na yo oyo ba déjà makambo pasteur Miko asa expliquer biso yango Bien aimé, moi na moi sono ba koti sakaye déjà esprit o ya zo tambola nango, azo tambola na esprit ya piton.
tomona ki même Judas Iscariote babi Satan kote ki kati na ye. Pe Bible zo ebisa biso en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Bien aimé esprit nini bakotsa kati na ye. Papa ou bakotsa esprit de mort. Esprit de mort wana esali déjà amona ka tombe. Tombe zo tali sa koufa. Yangona nzamba zo ba un peuple sans révélation c'est un peuple sans frère. Bien aimé boye ko lota ndoto mais soko za la révélation c'est ndoto wana te. Pour continuer à vivre vie, na opposo vivre esprit au bakote la bien aimé katina. Papa oyo bakoti sa molimo ya kufa. Yangwana mona ka ba cercle, il donc nyonso ya ko sala, suka na ngoi fait kufa. Azwa libala e ko kufa. Azwa musala e ko kufa. Azwa mbongo e ko kufa. Nyonso ya sala ka bien aimé kufa kaka. Et loko tikali basa papa na kaniso zo landanga et loko tikali donc ndenge ozawana oza mutu oza na besoin ya délivrance d'urgence oza penza na besoin ya délivrance d'urgence puisque soki o leki na délivrance te papa kufa ne ko suka kaka na makambo yo zo vivre te mais kufa wana e ko mema yo même physiquement kufa ne ko mema yo physique mape o kufi esili. Yango moni batel yo kwa. Donc il est grand temps au luka délivrance. Olobi na suka olobi ke vina yo zalaka mao na mao. Muto bien aimé oyo kufeza kati na ye. Muto aza tout le temps na matanga. Ako sepela ndenge nini. Ako zala vina ye mobimba. Kaka kolela na kolela. Yango zo mona vina yo papa ezaka kolela na kolela. Donc ndenge zawana d'urgence luka délivrance. Luka délivrance. Et ça, ma maman est belle, et ça, ma papa est belle, baza bien aimé, na moulimo o ya koufa. Yangwana, Esaïa, zoe, sa biso, pate na bino, na koufa, esengele katana. Donc, moutou nyonso a lota kakaka, oh, ba cercueil, oh, ba croix, oh, ba tombe. Bien aimé, aye bakoluka, délivrance pour na vie na ye, sinote, bien aimé, akozala kaka, na passe yakolila, yakolila, yakolila. Koufa ezalaka physique te, koufa ezalaka pe spirituel. Yango komona bien aimé, nyonso ozo sa ezo koufa. Nyonso ozo sa ezo beba. Ata batike leo magazin ezalaka ko tambola bien. Yo tango kozwa magazin wana, epa na yo magazin osa la faillite. Po eza esprit kati na yo, pepi bobi, en réalité dans l'homme, c'est l'esprit. Bien aimé, esprit nini o ezo tambola kati na yo. Yango wana, vraiment, nzambe a sala yo grâce. Oluka délivrance pe oyeba ko kangula. Voilà bien aimé, tozo ko ba toujours na adoration à papa na biso chako. En même temps tozo zila ba répondre à question na bino, ozana question au bengi, ozana question au bengi bien aimé, tokoye ba ko yanola yo. Nzamba pambola bino bien aimé, numéro na biso yango wana, numéro na biso bien aimé, eza bongo 06 50 8 8 8 9 8 3 06 50 8 8 8 9 8 3. Alors bien aimé Nkola Pambola Bino Peza émission ya Mituna Pebiano tout sur la délivrance nyonso yo monaka na vie na yo bien aimé au monaka clarté okoyi ko benga okoki ko koma puisque naza déjà na ba ba question belé o batu bakomi o bazo tuna bien aimé na kotanga ngo malé malé mbe nazo pesa tangu ko na bino ba oyo. Alors bien aimé, en même temps, tous à Rolanda émission, tous à pour partager dans votre groupe, partager dans WhatsApp, partager dans Facebook. Que Dieu vous bénisse, bien aimé. Tous à toujours en adoration. Yande qu'on a dit ce chaco. En même temps, tous à Kubenga, bien aimé. Faut que bah, qu'on puisse bino biano na mituna na.
voilà, bien aimé, na en même temps pour tout l'examinité, na outi kozali susu question ya papa mususu. Léon a monné ba papa bazo koma ebele koleka ba mama. Papa oyo alobi bouli. Alobi nangai papa période moko nazalai ko lala. Nazo lota papa na biso azo voyager. Toke kotika na aéroport. Azui avion akei biso nyonso famille mobimba na mama na biso to bandi ko lela to zonda kuna ko lela po papa a voyager. Ezalaki bandoto o ezalaki ko zongela ngai souvent mais peu de temps après, papa na biso aye kukufa. Tu sali matanga, tu leli, famille mobimba. Na bandeko, bazalaki na bamboka misusu, tu zalaki biso nyon soko lila. Bozi la bien aimé. Mais, ndoto yango ebandi kozonga lisusu, ça fait 3 mois. Nazolota kaka mama na biso akufi. E mama na biso azo voyager. Nazolota kaka mama na biso azo voyager. Alors nazo comprendre te. Sunganga y papa na ndoto oyu. El Nicoloba Nini. Eza passe in de Gonangai. Eza papa. Papa a benga na Asie. Na pesika a continua na mpesa mbukate. A benga na Asie. Donc, so na comprendre ndoto na ye. A lobi ke sa fe un temps. A bandai kolo ta papa na ye ta unyoso. A zo voyager. Alors, fami mo bimegne ko tika papa na aéroport. Bake ko tika papa na aéroport, papa zui avion a ke voyage, bango, bazongi. Mais babandai ko lela, ba leli penza voyage a papa, donc papa zo manke bango, papa kei. Alors bien aimé, aye ko lobake, peu de temps après, papa aye ko koufa. Tango papa koufi, ba leli bango nyonso bande ko bazali na ba photo bazalaki wapi bazali na mboka nini ba se retrouver ensemble ba sali matanga ba leli papa mais eloko zo tungisa ye siko akomi ko lota ndoto ya mama ke mama pe azo voyager mama azo préparer voyage alors ezo bangisa ye ndenga mona ki papa ndenga mona azo mona mama. Ce qui est un peu plus oui, frère, je vais vous dire que vous avez voyage mingi na ndoto et vous avez un peu plus de temps. Vous avez voyagé, vous avez voyagé, vous avez voyagé, vous avez voyagé. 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 Mais biso ngai na oto aba Yesu te. Donc nzamba tali saka bino liwa ya papa, mais bozalaka prudente. Oh nzamba zolo ba avant likambo mungi komi la bino, ngai nzambe na ko révéler bino yango. Donc nzamba zalai ko révéler yo, yo particulièrement papa. Yo mtozalai ko lota ndoto wana ke papa azo ke de voyage. Ezalaki voyage te, ezalaki kufa. Yango no moni bien aimé bo limbisanga na yemba ta nzembo. Tango to lelaka, toke ko kunda mutu na cimetière to yemba kanzembo. Au revoir, mbote ya suka. Bien aimé, na ebisio ke eza, donc tango zo lota mutu azo kende voyage, oza ko lela, pe bo kabwani mutu anwa ke yeba ke eza kufa, esprit de mort.
soki papa olanda ki penza oyeba makambu oyo ozala ba révélation oyo olinga ki obondela obengana esprit de mort nzamba zalai kotel ka déjà que esprit de mort zalai kat na papa oyo komemela binu matanga mais bino lokola bo comprendre ki te yo surtout particulièrement au banaika ko banaliser yango zomona kaka papa voyage soki ndenge nini mais bien aimé nzoka ne papa zalai ko kendeli bela. Yango na nzamba zo talisa yo sikoyo, nzamba zo talisa yo ke mama pe alinga voyager. Donc nzamba zo talisa na pamboli nzambe puisque eva penza na tango malamu yo pambola émission oyo bien aimé. Nzamba zo talisa ke esprit de mort ezalaki na papa, yango pe zo zonga na mama. Mama pe alinga voyager, voyage wana ezali kufa. Voyage ouan ezali koufa. Donc, sengeli la minute oyo papa, bengangai après émission, toye bako bonde la to, bengana esprit de mort oyo zakat na mama. Mama même soka ko kende, akende na tang oyo nzamba lingi, akende na tang oyo batu babongi site. Nzambe soka zotel so, zapo bonde la po na yango. Esprit de mort ezo baluka kat ya limota. Yango ana bien aimé, bonde la. Bonde la makasi. Bible ezolo ba Yesu alonga ki kufa. Soki Yesu atalisio, eza piske Yesu, alingi yo po longa kufa wano eza katia libuta. Balobi kwa au Seigneur Jésus, ti sera sauvé toi et ta famille. Yangwana ndeko nangai, o telema vraiment o bonde la makasi, po ete molima kufa wana edi makasi na libuta. Voilà, o na kweko pesa yo loko la explication ya situation oyozo leta na famille na ye. Oyebi bien aimé nzamba kango la famille na nzela ya mutu moko nzela batu nyoso te na nzela ya mutu moko soki makambo oyo nzamba zo talisa yo donc c'est que nzamba poni yo po yo kango la famille na ye. Yangwana bonde la makasi kozala muta ko lela lela te mais lela epai na nzambe ke alungula kufa na yo moko pe telema bonde la bengana molimo kufa oyo eza kotungisa pe kobundisa bomo ya mama na yo. Mama taza en bonne santé kolanda wana te nzamba tel sa biso avant. Poko oza na bonne santé lobi accident ye. Soki accident ye bien aimé accident la kakate accident zoka na muta malade na muta bonne santé. Donc nzamba kebisi yo déjà bonde la makasi bien aimé pe nzamba koyeba ko longola kufa wana. Nzamba pambola yo bien aimé toza toujours kolanda ndeko na biso chako. Bien aimé, en même temps, nalingi bobenga, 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 oh, t'as fait sa bonne révélation, bien aimé, t'as fait sa bonne explication. Il y a ma situation, il y a un soi spirituel dans ma vie. Que Dieu vous bénisse, bien aimé. De Koshako, yembe la bisona lo yembo ngongango yango. Ni soit ma vie, ni soit ma vie, ni soit ma vie, ni soit ma vie, ni soit ma vie.
Voilà, bien-aimé Nzamba Pambola Bino, tu tseli Nzambe na biso ba cœur, tu beti maboko, tu lobi bravo, bravo, bravo Jésus-Christ. Papa fait okoyiko benga, papa fait okoyiko benga, okoyiko benga obengi biso po okota pise ba question na yo ezali. Oyo ezotala ba kombo toujours, ba kombo toujours. Ba kombo toujours. Na libi papa fait obenga. Toi bako yamba yo pe oleka pe bako pesa explication ya quelques questions ezalia wa sur ba kombo ya baluba. Gloire d'Oli, que Dieu te bénisse. Papa feu, que Dieu te bénisse. Tant ozo benga tozo yamba yo Jade Bendo ozo benga Jade Bendo nzamba pambula yo. Alors bien aimé, question monsieur Zal, tant que papa fait bien pour nous poser question au batouningai à Waïpaï papa que bien aimé Ezali, question ya Libala pour nous dire que tant que nous bien aimé question au ya Libala Ezana maman moutou akoumi maman moutou akoumi alobi papa ngai problème ngai Eza likamu ya mabota. Depuis mobali azwanga apesa biloko ya libala mais biloko ango ekokate mikolo nyonso soki na lali na lota kakaka fami nanga ezo reclamer mbongo ezo reclamer biloko na bango mais tant on a solo la kana bango ba bakate sa nanga loko te de l'essentiel déjà aux anda kwa libala mukola ozwa kaka apesa. Mais le problème dans les alliés, c'est que nous sommes en train de se faire. Nous sommes en train de se faire. Nous sommes en train de se Papa Sungangai. Pour la famille et le lobby, nous sommes en train de se faire. Nous sommes en train de se faire. Mais ce qui na sololi na mobali azolo banangai ke ya sa pesa ndambu avant peso etikali il fonga na bota mais ce qui na zwizemi ezo kende papa mayele esilingai papa fe na zo zila appel na yo papa fe appel rapidement s'il te plaît puisque ba question ezali o etali bino baluba. Donc bien aimé pour comprendre question ya mama o ezani que mobali a balayé mais après ça parti à d'autres après ça parti non sorti mais maman a dit ça a problème toi ça a problème que ce qu'a dit zemi on est bimakaka zemi on est bimakaka alors à selon la famille naie famille lobi te biso ça a problème te mukolo o mobali na kozwa mbongo apesi na ye kaka biso problème zati mais tant azo kende pas mobali. Que mobali pesa mbongo, mobali abinga avant na pesa mbongo, il faut simba mwana. Mais ye ka zo simba mwana te, siko azo ye bate asala nini. Bien aimé na kanisi bo comprendre li kamboyo, na ete se bozo landanga, se bozo landanga bo tia commentaire, bo tia ba cœur, bo tia commentaire, bo tia ba cœur, bo tia commentaire, bo tia ba cœur, ba cœur, ba cœur, ba cœur, na ye ba ke boza nangai elongo, puisque na zo mona bino bozo réagir te, na ebite so ki vraiment na zo loba dans le vide. Ou bien boza penza ko yoka makambo na zulu botsa ba cœur botsa ba like botsa ba cœur botsa ba like botsa ba cœur et belé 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 tsa commentaire loba bravo Jésus-Christ et bravo Jésus-Christ yemsa Jésus-Christ bravo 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 yeah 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 voilà donc maman a dit so aza na kati ya ya impasse. Maman zana kati ya impasse bien aimé. Soka zui zemi zemi longwe, azui zemi zemi longwe, aiko comprendre tant que c'est pour mobile après ça biloko nyonso te. Yangwana lobi kete, papa boye bisanga nan. Ndeni nga zozo zemi zo longwa, wana ke pa na ba. E pa na ba ngo balobi kete, biso zana problème te. Abi est-ce que zapo na mbonga libalo etikalaki, famille na elobi te. Bisombo ali bala wana mukoloka akozwa mbongo l'essentiel apesa ndamu mukoloka kozwa mbongo wana
nde a pesi nde probleme kozalati. Mais tant azo solana mobali na ye, mobali papa kende ko pesa mbongo, papa lobi ke te ngai avant na pesa mbongo na sta pesa ki ndam. Pona peso etikali botana no liboso. Simba nanu mwana liboso. Tanke yo pesite ngai tanke yo botite ngai pe moyena pesa mbongo izati. Donc mama zana kati impasse azoye belo ba salate maele sili. Yangwana bien aimé a tout bino ba na tumba. Boebi awa bien aimé ezaga ngana reponda kate hein. Même bino boko ko singa ngana ko reponda na ba question oyo. Owe ko reponda bien aimé o pesi ide na yo. Na place à commentaire, on fait s'idée na yo. Papa pour nga salaboué. Papa pour nga salaboué. Et vous allez bien. Et vous allez bien, bien aimé. Donc, vous comprenez que maman oyo a un sérieux problème. A un sérieux problème. Mon limo tote a qui semaine mon bimba. Bien aimé, Zakati na ye. Wane za papa fait kobenga. Papa fait tigala na ligne. Papa fait nazo kata yo nanu na yamba mutu moko. Nazo kata nazo rappeler yo na yamba na ndeko. Adona mama. Onti mari bien. Donc vous comprenez que ndeko a un problème sérieux, mais répond. Papa maman a besoin d'un problème très sérieux bien-aimé. Eux ont un problème il y a stérilité. Donc maman comme il a blocage. Mobali a pesa mbongo ndambo, atali sa bonne foi. Mais eloko na lingina yebisa mobali, maman na été soki ozo landanga na papa bino mbale ensemble. Na été soko ozo landanga yi en direct na mobali. Oui, alobi a confirmé papa zali wana. Donc bozola na ngabino mbali papa na lingina lo ba eloko moko bo keba kokwe na piège ya inimité kokwe na piège ya inimité piège ennemi linkolo banini Yesu alobi ne devait rien à personne ato sala ki papa na ko s'adresser na o directement puisque problème o za yona mama bino mibane. Bible zolo ba ne devait rien à personne donc oza na nyongo ya mututé. Soko zana nyongo ya bandoki. Yo zo mwona ngo na nzoto, me bango pa koluka ba rekipere yango na ndenga mulili. Oko ye bate. Yango mama lobi ke, soka zwi zemi po zemi ekeni. Donc bango ba, ya lokola ba simbi si yo touche papa. Ba simbi si yo touche. Ba pesa onda mbongo lokola mafuta ba pakulio, po bango ba rekipere ya kabana, pisto zana nyongo na bango. Petan zolo bakete mama zolo bake soke zali ka mbongo ba pesa bino bango bazo bate biso mbongo za probleme te l'essentiel a pesa mbongo ndambo mukola ko zwa azu. Donc papa oza piégé na ndenga mukete Yesu alobi satan ayo na zoya mais eloko na ye akokuta ngo kati na ngai te. Donc yo ndengo za wana ezalo ko zala biloko na bango ya banduki. Donc eloko eseneli yo sala. Il faut offrir ta bango mbongo na bango. Luka mbongo papa pesa. Si tu ne fous pas moi le téléphone, je vais chez moi. Qu'est-ce que tu as fait? Va dire papa attends. Donc, yon nengo zawana papa, comme le voilà pépinière na bango. Yon tiaka zemi, bango bazwa, ka posa na nyongo na bango. Moi si papa la kaye na nyongo te. Moi si basili saka makamu nyonso. Bo silani, ozui moi si na yo, ok na ye. Muta koya na réclamation azaliti. Yango moni bango lelo oyo baza ko zonga na maloba bazolo ba makamu susu mais na molimo bazo sala makamu susu. Yango na papa na biso sala effort silisa nyongwa. Donc mama okomi pépinière tant que situation ezali papa fait zila mouke. Tant que papa fait kata makelele za na ndaku na yo makelele. Na régler na na papa fait. Tant que papa aussi si nyongote. Ba zemi ko sopa na ebele ebele ebele
pour comprendre que un basé maison Kenny bango baza pour récupérer na compte ya dommage intérêt ya mbongo na bango oyo zanango ya banyongo oyo zanango ya ngwana sale force à sortir na kata situation voilà on a voulu koloba na yo papa concernant likamu na yo ya mabota na mama mama na kanso comprendre likamu mbongo libale za ka piège na ba famille mingi. Il y a tous sauter sur le piège du diable dans le mariage. Tous sauter le piège du diable dans le mariage. Ce que je veux dire, moi, si ça là est fort, fouta nyonso, si ça nyonso. Sinon, tu vas m'en lier la yobana, sinon tu vas m'en salon ma cam, oh, yo m'en comprends que tu es, mais nyonso en les alipona nini, et ça juste kakapo, yo, au pressa bango, ba droit la bango. Il y a un yé sa zolo, ba ne devait rien à personne. Yé sa zolo, ba ki satan a zoya. Mais il y a un peu de temps à faire. Ça, là, est fort aux années de Satan. Surtout, nous avons réalisé que nous avons réalisé que nous avons réalisé que Satan a été mort. Nous avons réalisé que Satan a été mort. Donc, c'est que grave. Nous avons Satan va foutre un dommage intérêt à vos satanatés. Tala Israël n'a qu'il n'y a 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 voilà. Zamba Pambola Bino, papa fait Naganisi aux Andes. Amen. Hein? Papa fait, n'a rien de chose à dire. Amen. Mais papa fait ça là est fort. Tout autour, non, ma kélé les a ébellés. Ma kélé les a dérangés. Ma retour. Kanga et l'eau gomion sur les eaux louba. Ben à le téléphone. Ok, d'accord, merci. Je suis papa fait à Kota, puisque tout ça, la question est très bien. La question bien aimé, est propre à Balouba. Je suis papa fait le rôle à Fré Moulouba. Je suis bien aimé pour expliquer la question. Je suis manuel la biso, puisque tout le monde bien aimé, ma cam na biso, et à la claire. Ma cam est à la claire. Voilà. Alors, papa fait le temps, benga, na dina le gana question, je suis bien aimé, ba, tuningaï. Question, oyo. Eza mosali na nzambe mutatumi. Mosali na nzambe ya mwasi. Mama oyo, alobi boue. Alobi papa, naza mosali na nzambe. Si lelo oyo nanu na bali te. Na salaka effort na mi conserver pire. Metangu nyonso na kwe ya kakaka. Na zongela ka makambu ya kala. Akomi entre parenthèses ba boîte impudicité kotonga. Alors, na yebite papa na salami. Bien-aimé, question, ils ont fait clair, ils ont fait me pousser. Maman a dit que Aza servante de Dieu, mais à salaka fort, à se conserver pur, à tambola na kobanga nzam. Mais à comprendre la tête, à se retrouver à tambou nyonso, à se akoya ki na kindumba, à sa zongela ki ba boite, à sa zongela ki makambo ya tika kakala. Tambou nyonso, c'est comme la riga à boumou. Yango azotu nanga papa na sala nini. Na zongela question ya mama Onsima. Te, papa fe zilana na nini. Papa fe naza dja na question mongo nazo aborde. So na sibisi ye bon na lekisi otika laka na nini. Alors bien aimé bo comprendre mama oyo. Azamo sali na nzambe. Donc so na comprendre ate ya ka. Tant que soit prophétesse, tant que soit na yebite, mais alingaka banga nzamba tambo na banga nzambe mais problème na ye. Tant que nyonso akwe akakaka. Tant que nyonso akwe akakaka. Alors azo comprendre te makambo ya boya yango na ka ya zo zumi. Alors azo luka ayeba asala nini.
et donc on a la voyez ça y au sala les habités aux akali bosoté tomoni apôtre Paul apôtre Paul azo yeb sabiso na romain oyo alingi te yango azo sala oyo aboyi yango ye azo sala donc ezotalisa ke eya un esprit oyo eza kati na yo oyo délivrance etalaka te ke naza chrétienne naza chrétienne te te naza mosala nzambe naza mosala nzambe te bien ame ntango ozomona ozozongelaka makambo oyo olingi te ezotalisa ke eya un mauvais esprit en toi oyo ezolinga yo emerge na bonzambe te alors eloko eza wana ifo kaka osola na basali na nzambe mpe oluka délivrance donc mama okoyi kobea yanga après wana tokoyeba kosolola mpe tosunga yo na délivrance papa fezila eza na mama moko azokoma nayebi te soki oza na courage obengi soki omoni okobenga te koma kaka mama natanga après naleka na papa fe koma rapide ou bien nalekisa na papa fe arépondre na motuna moko comme ça après na tanga motuna na yo donc continue na okokoma lokolo sepeli okoma alors tobetela na nzambe baboko totie bakere ebele penza koma bravo Jésus-Christ koma bravo Jésus-Christ tia bakere tia balike ebele bien aimé eza émission na bino ezosalema bien aimé mpona kosunga bino ezosalema mpona kosunga bino ntango mama ozomona ozokende liboso ozozonga ezala mpona mosali na nzambe te mutu nyonso soki ozomona ozoavance ozozonga yeba ke ya des réclamations de famille yango nalobi ya des esprits des fois baesprit ya origine des fois baesprit de famille des fois balien ya famille oyo eza koreclame bino soki bien aimé na origine na bino batia bino kozala bandumba mama ata oavance okozonga kaka na kindumba yango wana esengeli ozonga oluka basali na nzambe babondela mpo na yo mpo yo yebana kobikisama alors papa fe nzambe apambola yo mama moko atuninga motuna mama wana alobi boye alobi kombo bapesa ye aye kokomprendre yango na nsima mais kombo na ye aza moluba pour apréciser ke papa ngai aza moluba alobi kombo na ye elakisi cimetière nayebi te cimetière na chiluba soki olingi koloba nini nga nayebi te po apesi nga explication te abika kombo na ye na monoko ya mboka na bango baluba elakisi cimetière mais eloko amonaka na vie na ye bazemi nyonso azwaka elongwaka kaka bazemi nyonso azwaka elongwaka kaka kombo nga mutu natunaki mama kombo no nani apesi nga kombo abi kombo na ngai na monoko na biso elakisi cimetière po question na ye ezalaki papa nga bazemi nyonso nazwaka elongwaka nango kaka nayebaka te pourkui de fois bakoloba ozemi oyo basala cerclage ozemi oboye oyo eza zemi ya risque evanda boye oyo boye papa ndenge naza boye ba 13 zemi ese elongwa ntango natuni ye kombo no nani eyaka saint esprit nde amemanga natuna ye abi na nga papa kombo na nga na monoko na biso elakisi cimetière nga naza moluba alors nayebi te papa bapeselanga mbonga libala niongo eza te eloko moko eza te mpo na nini bazemi na ngai nyonso elongwaka alors papa fe natikeli yo privilège ya koyeba korépondre na motuna oyo bien ke ngai nayebi deja ndenge ezali alors yo moto okoyebisa biso kombo wana ya baluba wana oyo ya cimetière elakisi nini eza nini meka na koexplike biso maloba omboka yo papa fe merci papa nzambe apambola yo nzambe amona yo shalom mbote na bana na nzambe nyonso oyo bazali kolanda biso mpe bazali en direct ya radio télévision étoile du ciel mpe bozali connecté mpona makambo oyo ederangeaka biso lelo délivrance lokola papa alobaka toujours ke délivrance ekipaka motu te ekipaka grâce te ekipaka te koza mosali na nzambe ekipaka te kozali apôtre soki lien ezali na libota na bino ekolanda yo voilà pourquoi tozoloba tolobaka toujours ke derrière la parole de dieu déclare ke derrière
eloko nyonso yo monaka ezo tambola na bomoi na yo te, il y a un esprit yango mpona kozongela makambo ya Congo. Mama atuni ke Congo na ye na Chiluba e na kisi cimetière na kanisi bandeko baluba nyonso bayebi ke cimetière na Chiluba babengaka ngo munkita, mais okoyoka bapongwa na bakata bato ebele babengaka bango nkita. Nkita, soki babengaka yoko ozali nkita, ça veut dire que ozali mutu ya cimetière. Bomoi na yo bateka ngo na cimetière. Papa, ezali bato ebele surtout na kata yo okomona mosusu avant obotama okomona Kongo bakopesa bakokende par exemple na cimetière babeleli bakoko na bino bakosi bakufaka balobi yo koko mulumba tala mwana oyo abotami tozopesa ye Kongo na yo, me koko wana asi akufaka oyebi bomoi ya koko wana te akufaka. Tango bakobeleli yo na cimetière, ça veut dire que milimu nyonso oyo ya cimetière ezolanda yo. Mukanda na nzambe ezotalisa biso te fou de gadara vie na ye ezalaka wapi kaka na cimetière. Kotalisa ete tango vie na yo Kongo na yo elati ete ozali na cimetière, ça veut dire que makambo no nyonso ezali ya kokufa yaya, makambo no nyonso ezali mpenza ya kokufa. Luka ete opine luka basali na nzambe lokola lelo papa mi azali lukaye bengaye sala même voyage déplacé, parce que délivrance ezali mpona bien na yo, ezali mpona bien na ngai. Kende musa na nzambe abondela mpona yo, au pire changer Kongo wana. Nous dit que dans la prière de notre père nzambe moko azobisa que ton nom soit sanctifié, ça veut dire que makambo mosusu esengaki te ke ata bakombo na biso ezala sanctifie. Pourquoi kondima ete Kongo na yo ezalaka nkita? Ça veut dire que yo moko ozokola me ozomikumisusu ah ngai naza nkita naza nkita. Nkita ezali cimetière. Yo somona makambo na cimetière ebonga, cimetière ezalaka kimia. Nani alingaka kokende na cimetière? Tana motu nyonso soki amoni cimetière akimaka aleka kambango azoka nitekaka mipepe ezali. Donc bref papa, ezali kotalisa ete motu nyonso oyo moluba olataku Kongo babengaka yo nkita, yeba ete ezali cimetière, vie na yo bateka yango na cimetière. Luka nzambe eza likambo ya kogomba te. Yo moko ozomona keno me mabota na yo nyonso ozokoka kosimba libota te, ozokoka kosimba mbongo te, ozokoka kosimba mosala te. Papa fe nakoloba boye wana opesi biso na cadre ya baluba par rapport à Kongo ya cimetière, mais eza mpe bato ya ekolo mosusu oyo na bikolo na bango mpe bakombo na bango elakisi cimetière, donc bango mpe ndenge moko kaka neti baluba. Exactement papa. Exactement bakombo oyebi biso chez les bantu bakombo nyonso ndenge tolobaka ke bakombo nyonso ezalaka soit les noms bazopesa yango na genealogie ya mboka na famille, soit les noms donnés par circonstance. Si comme le temps où on va pêcher au Congo que vous allez nkita, lukana nous oyé ba signification. Et pas babo du temps basana nous vivant au tout ni mon beau tout ni kena. Maman, papa, on a ni mon pêcheur kanga Congo à kita. Bon, on va oyé bisayo. La Bible déclare que demander à ceux des générations passées. Et zali ma kambo mususu papa nangai. Oyé babo tu na biso tango mon beau tu abo tu moi nanaie. Kota la basi constance wana elandi sa maka apesa mwana Kongo. Me akomona ke nome vi ya mwana wana ekomi kolandisa makaka na makambo yo ya sosa. Donc kuyeba kaka ke Kongo nyonso oyo mutu alataka derrière chaque mot il y a un esprit qui s'accompagne. Yango mona ka mutu mususu bapesa yo Kongo par exemple ke azali make make na c'est la souffrance. Amoni ke nono me souffrance makambo na maka souffrance na souffrance a changé comme on a connu ah madame la jaune oh joya. Pourquoi? Parce que derrière les noms de Makenga il y a toujours une souffrance qui va t'accompagner. Derrière Kongo ya nkita okomona yo kobanda kokundaka abana okenda kokundaka abana na cimetière ezo nandisa makombo na yo. Donc bana nzambe tosala attention, to minimisaka makambo etali Kongo, mais tosalaka attention kolandisama
émission et les cas qui la fois passée la rediffusion il y a le bonabiso jam alors pas que tango basé au salaire makamu mususu donc du loco mususu bako salé la yo le loco mimi mimi monene au comme pour combattre vous comprendre dès que vie na yo et zali lié na combo peut-être au porta et zali lié na makamu a salé la kayo tango botamata donc il faut toyer là papa les kamu mususu na ni ko bakisa ezali te nakasa yuko mo na bato muso sio izala kabwa na muso sio avame mbepe siku mo mo na tamu mo na botami bawa kile likolo baso bawa kile likolo na yibu sike ah yozali mo aban me mo abana izali ni mo abana izali donko yozaka ka mama ya abana yango toyo kabate bele mo abana toyo barati lakini mo na mama ya ndenge mo na azamu mo abana sambe dike akumi bivota kota Je suis un peu plus de temps. Mais à ce que la candidature va y être, ça va être moi à bas. Il faut que y ait un mot de tamaki, la voix qui est. Mazo bisoki, ah, mala yo penza, yonde moi si penso que bon isa yota, kende mama, yosa penza, et l'ombe va mi balios pour bandolandayo. Au moni combo à l'ezolandayo, yo comprenna raté, le rôle en a eu témoignage à maman, mon bazo le bana. A co comprendre te que la vie naye, a coquille l'eau même, a zo samel, même à côté de Zaba Sanandam. Mais à côté jamais qu'on sait retenir l'impudicité. Les Congo n'a pas eu aux amours à ban. Aux amis à maïaban. Yon pibota ou tara soso. Au kei gauche, ma bambio au boti. Et puis elle a taraté. Papa fait. Mais yayo est rataté. Voilà, papa fait. Bon banane d'ambou, on a tout. La nouvelle question de Bélé, la question 36 à Nyonso. Ndeko akomeni ngalubi ye batunyoso bakanga kaika kanduki batunyoso bamona kaika kanduki place so kimba kaika yo kanduki yo kanduki bamsiba yaka kutona mona kyo na mutozo finanga kingo me alubi ye abina ma papa nga na zanduki te na ye bikinduki kutata mukete na me yiko tuna ye mwa question ngalubi. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Abi papa, eloko na monaka, kaka na bandoto nanga, na monaka, soit nazobo ma bampuku. Nazobo ma bampuku. Meki ndoki boe na yebi yango. Eloko déjà na ligina yebi sandeko na bisoke, kobo ma bampuku, eza la ka bampuku te, eza déjà batu. Donc, il y a l'essentiel aux autres qui sont maquillés. Sauf que ça sincère, que y'a bien le côté, y'a pas que ça la sorcellerie inconsciente. Papa se fait Bakisana. Papa fait l'obin pour la maman. Y'a l'obin à Boumaga à Bampou. Azané Ndouki. T'es me battu sur la Kangarega Ndouki. Papa, Bananzambé, il faut bien que dans la sorcellerie, Ezali, étape, sorcellerie, et ça n'a pas étape. Sorcellerie est une machine. Philosophe, je suis un professeur de Wakatsapoufa. Alobaka et le Kwana Kendaka, Sali Science, Naye, tout ça, pour découvrir ma Kabouya Kinduki, tout ça scientifiquement, a prouvé à l'objet que, ah, la bande de Kabouya Kinduki, c'est une machine. C'est une machine. Yo, quand on a eu un Kinduki, c'est une machine. Quand on a vu un Zalakanduki, Machila Wana et Zali, ça se transmet de génération en génération. Il faut qu'il y ait quelqu'un qui s'élève pour que atelema akata elokwana. Ceux qui m'ont tué na akati elokwana de, et cause la peine ils ont l'ansa. Ils en étaient bandés mon avis sur basara na akumi. Parce que c'est que non mais quand ils ont elok y a bien. Mais non mais ça qui nous dit. Tant que bokati angote elokwana les akati na matila. Yango loko mona muti mususu yozo le bakeno mazana qui nous dit mais au monaka et bandaka ola la kauzo lota yo ogumaka kaka ba maki. Mais il y a des gens qui ont mis les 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 gens qui ont mis les
ezalakate. Me na butunyo so yo, obuka kakaka ba amaji. Na butunyo so yo, ozala kakaka, oseli sekaka ba fete, olamba kakaka ba tu, o partajera ba tu, onira ozala kana restaurant. Me na moui, oe, donc même kolamba nani oyo balobaka pondu oyo oye bien ta kolamba soki kolambi pondu se koti ata mwa mafu de tete tolo batande mwa mais on est tous dans le vrai cuisinier ou vrai cuisinier mais bato oye sakawana oye sakabatani ah c'est ça la question oye sakanani tata mususu papa na kanisi periode moko tata mususu ayebisa kabiso tant de zosa l'émission à l'obi ye ala laka ni kolonyo sotan wazo lala alota kati na kanisa mission na to sala kana mama ali papa na lobi ke no ye lala rasoki alali alota ka toujours azali ni kolo ya kaminyo akenda ka kombe ma toujours antaba na ba na bandu soki na ba na ye aye na ngona kishasa me mtu azana poto eh ba mtu alota ka azali kolo ya kaminyo ma befinza pe esa kindoki c'est l'inconscience. Et puis ce que vous pas signé un document que demain, na bomoto makamwe ozo lota, olota makamu ya butu. Mais na bomoi, vinayo et bongite vinayo, ezali très compliqué. Kutana basai na Nzambe. Luka Nzambe c'est une sorcellerie inconsciente. Olala kana butu, olia kakaka misui. Et ce que on a moki na tongo ozala kata na posa olia misui. Il y a un souci. Ti comme na moma moko ba initié yo. Papa fait, na limite landana no maman moko atindi voice na ye, toyo kabiso nyonso voice na nupe na yuki angote, toyo kango biso nyonso ensemble, tozo landa maman na biso. Shalom shalom papa. Je suis un peu plus de questions. Papa fait na est-ce que boyo bolandi bien pour voler mais quelque na c'est est-ce que boyo qui malam tolandi malam tant que papa ah na zo zongi ça pour volume voice à maman ils ont ma capacité à lobby tellement assez nazo meka ko zongi ça est-ce que bande ko bino pe bolandi malam to malam pe est-ce que bolandi question à maman na biso malam to malam pe alors nazo zongi ça bosa la très attention ce qui bolandi a mo bien te na ko interpréter le bino nazo si voice. Oh papa fait kanga son et pas ina yo. Yo zo li abiso kanga son. Ou bien kata kaka papa fait. O yo kana normal comme ça ou rappelé ngai pour répondre. Pose la question balouba. Ok, nous tenons à kangi son papa. Ok, d'accord, allez. Bo yo ka, voy sa maman na biso. Shalom, shalom papa. Ah, et comme sou compliqué bo yende geni bon. Papa fait kata nini na upo yo pe comme ça en ligne et a même téléphone donc yango na zolo ba bien pe kata pe za peine yo ka si bonna normal bongo ce que aussi si yo ka o rappeler ngai merci papa. Ok ali bo yo ka siko ni yango bonzo. Le mariage de Simon et Babaluba. Allez, toi, yo, shalom, shalom, papa. Nalinga pe nalinga poser question moko pona papa azana ligne papa biso Babaluba. Nalinga poser question sur le mariage ou les coutumes ya et Babaluba. Nalinga tuna na Babaluba.
soki oboko limwana te oboko limwana te est-ce que okoki kolia bonga libala mwana wana et puis soki olie bonga libala wana eza na ba conséquences ekolanda ou pas donc nenga na zomwe éclaircissement par rapport à ça donc neti papa boti mwana mais aboko la mwana wana te mwana na kola kote mususu na linga bala papa wana aza na droit ya kosala facture libala pe kolia bonga libala ou pas merci. Voilà, bien aimé, na epte soki bolandi bolandi voice ya maman na biso na lingi penza bolandango très bien puisque ça très très importante question oyo ba te bele bazana yango. Alors na kangi musique bien aimé na zong si encore to la. Shalom shalom papa. Na linga pe na lina poser question moko po na papa azana ligne papa biso muluba. Nana poser question sur les mariages ou les coutumes ya epa baluba. Nangina tuna na baluba soki obokoli mwana te obokoli mwana te parce que okoki kolia bonga libala mwana wana et puis soki olie bonga libala wana eza na ba conséquences ekolanda ou pas donc nangana zo moins éclaircissement par rapport à ça donc neti papa boti mwana mais abokola mwana wana te mwana na kola kote mususu na linga bala papa wana aza na droit ya kosala facture libala pe kolia bonga libala ou pas. Merci. Voilà. Alors, Nakanis Boulandi, bien-aimé, Boulandi, Moutouna et Maman Nabisso. Maman a tenu clair. Alobike, yo papa, ou bokola mwana te. Moubali moussousunde, a bokoli mwana wana. Est-ce que yo, ozana droit, yakulia, mbongo libala wana te, yakosa la facture? Donc, question, Nabisso, yangwana, oh maman. À Tuni Bisso. Donc, Nakolinga, to rappelé Papa Feu, aye bako répondre, puisque a reza likambo ya coutume. Nga na roupe sa explication selon la Bible. Mais a reza likambo ya coutume. Eza likambo ya coutume. Donc voilà. Tozon Papa Feu, apé sa biso e ya no, na question ya mama. Eza question oyo, batoumè mi balé bako melinga yango. Donc, on a dit que nous avons besoin de réponse. Papa, est-ce que vous avez dit que vous avez maman à l'oubli? Papa, feu. Nalandi papa. Quand un volume n'est pas une yokuna, quand un volume. Quand ici vos volumes, Nalandi 5 sur 5, papa. Alors, ni n'y a pas eu que maman à l'oubli, bien que, yé. Azo tuna mutuna po ye baneti yo poza muluba oye bakopesa ye explication. Mwa si oyo abota mi na mobali mususu mais baboko liye pe na mobali mususu. Donc mama bali mwa si mobali mususu. Mais papa oye a biologique a sale elo kote abota kaka sundo la kende. Mais papa adoptif nda sala makamu nyonso. Mais soke komitango ali bala ale papa oye adoptif non, papa, oh ya biologique, yenda yeko weli sa kosa la liste, kosa yisa makamunyonso, tout ça là. Est-ce que eza normal? A tuni d'abord, d'après koutine ya baluba, peut rota na bunzambe et linko lobani. Malobombo ka yo papa fe. Merci papa nzambe, amona yo nzambe apambola yo, te apambola mama apose moutouna. Ezali moutouna moko, ezali significatif. Ezali na importance ebele parce que mabala ebele ezali kozwa ba shock ou bien bana bazali kobota ma surtout na ba circonstances oyo ya ba makambo wana ya makama wana des fois makambo ebele landaka yango tozali toujours na ba question na biso toujours ba question la délivrance ezali likambo oyo esengete mutu nyoso ayeba origine nayo ezali wapi makambo nayo bandela wapi. Peut-être que vous avez des choses à faire, et que vous avez des choses à faire. Tout le monde a fait. Maman a été dans le monde de la Bazali, dans la coutume, il y a un système patriarcat. Dans le patriarcat, il y a des choses qui sont sous autorité parentale, il y a papa. Ça signifie que. Eza la papa wana, abotisa yo mwana,
yo kendaka tata mususu akeipe abokoli mwana wana mwana wana akoli ezalaka obligatoire ezali obligatoire ete ango mwana wana azali kobala surtout soki aza mwana mwasi mukolo yo azali kobala il faut o informer papa wana tant kaza na bomoi papa fena na tuna ke na na tuna question na la tuna question to ezala bakam susu mwasi azala kati ya ndako ya libala zo tricher voilà mais azala mobali mais ye moko na conscience na bi ke zemi yo ezamu ya mobali ya libanda sikoyo mobali oya ndako ye bi eloko te asepeli mwasi nanga botelinga mwana pesi kombo asali bo nzoka nde biologiquement eza mwana ya muta libanda bon est-ce que na kawana mama wana za obligé abimisa sekro ya bomba mbula na mbula abimisa te papa ye na trompa kiyo eza ya yote eza ya Albert est-ce que eza normal ya mwana balobaka papa ke vérité nyoso la vérité finit toujours par triompher makambo wana esalama ebele okomona mama na ndako ya libala aboti mwana ou bien azalaki na zemi zemi wana ezalaki ya papa Claude papa Claude bayoke na kanda te amoni kaka papa Claude e sikoyo akutani na papa Jean peut-être bakutani na papa Jean mais mama ayobaki deja ke dans les deux semaines azalaki deja na zemi mais loko la Jean a manifestaki deja intérêt que nome ya kobala ye aye na zemi wana abambeli yango papa Jean et tandis si ete mama nde azala conscience pour ba mama na biso nde bayebaka mwana oyo na bana nyoso na boti oyo ayebi origine ya mwana na mwana ya mwana okomona meme soki bana mama soki aboti ayebi ke nono mwana oyo azali mwana ya Claude okomona papa meme ezala Jean abunde apolisi mwana wana tout ça ekozala toujours na déclic moko boye à un certain moment mama akoza toujours na kamwa déclic mwana wana akoki kokola un jour ata na ba discussion ata kanda ezuye tango papa Claude akolinga ou bien papa Jean koloba eh mais mwana oyo azoyokelanga te azosala boye yo mpe mpona nini ozotumisa mwana oyo okomona kaka eloko moko kaka ebetaka na déclic yango wana balobaka toujours ke dans le mariage il faut que sincérité ezala mama soki oyebi ke nome mwana oyo azali mwana ya tata songolo yebisa papa tango azwi yo na libala oyoe papa omoni mwana oyo azalaka mwana ya tata songolo mais lokola olingi ngai lokola mpe nani adage balobaka ke soki olingi soso linga mpe makina ye te soki papa wana alingi yo akolinga mwana tomona mpe batata ebele azwi mpe mwasi na makina ye abokoli bana wana avec toute fierté l'essentiel qu'il y ait la vérité. Vérité n'est pas la papa. Parce que, et le quoi n'est la conséquence fait la bombe ya mwana. Tant que yo bombe li mwana wana, ma kam, to mouni bana ebele, ba se rebella, le jour où il va comprendre que, assez akoli, aye ko comprendre que, papa nan la zo kanda zala ka Albert, mais papa oyo, nda koli singa tang singa salinga ma kam mounyo sotou, mwana ko se rebele. Akoya ko se rebele, même contre yo mama, même si mon père était pauvre, même si mon père a dit kakayo, mais il fallait toujours me dire que non, mais j'avais un père. Tout le monde a dit que je n'avais pas de père. Ce qui est bon, c'est découvrir, c'est même qu'on abandonne carrément et puis qu'on commet un ennemi, j'irai. Donc, et le kouana, papa est sengelé te katinali mabala. Tant yo oye vi ke non, mais oye, ozo bandali bala. Oye vi kozana makila nanzoto. Ye bisa tata ozana ye verite ke papa. Omuni nde nazali awa. Okuta kingai, e nazalaka pe mutu, natambulaka na banze na laitala, nazana nikamu. Soki mutu ana lingyo, akondima yo, tel kile, tel ke tuye. Soki mutu ana lingyo te, avre biso ke bon, ekoute, tosila. Soki bosila ni, au nom de la verite, nzamba okambule. Papa fait. Papa fait moi question. Papa fait moi question. Sikoy. Sikoy mama alobate. Mwana komi mukolo akomi na tango akubala. Ale ba présenter te papa wana kutu te, kiza papa mususu. Ale bazui par exemple liste ndenge na comprendre mama zoloba
facture à l'ibala et qu'en a oyo batukutu, moi na ye batte. Est-ce que l'ikambouana est en dégénu? Ah, l'ikambouana papa, ezali toujours mon makambouana, ezali coupé sa batika et belé. C'est quoi ma conséquence dans les années? Ma conséquence ezali et belé papa. Conséquence ezali un que komona, moi na moussous. Ce qui maman, olinga ti ko présenter aux obomba mwana wana obombi obombi eti olinga ke papa biologique na kayika na exemple na papa biologique alia mbongo ya libala te asa na mariage mwana wana ti komona vie ya mwana wana defendre to mwana ba mwana mususu azali frappé na stérilité ozo comprendre te parce que za makila makila ya mutu babomba kangote ya ya to zongi sikoyo makila ya mutu babomba kangote to zonga ta mwa mke papa na biko. Tango nzambe yemoko animonisi epa ya Marie. Semence wana ezalaki c'était le fruit qui venait de Dieu. Mais Joseph babenga kayonani. Babenga kayonani. Mwana David, mwana ya Joseph. Et papa muboko ya Yesu. Papa muboko ya Yesu. Mais nzambe a confirmé Joseph parce que Joseph omoni likambo ezaka cha ya Marie wana. Petit na la yiko kanisete keza masolo na yo. Masolo yu ki na lo. Parce que Dieu lui-même était vrai, il était sincère, c'est pourquoi Jésus-Christ a accompli une mission jusqu'à la croix. Papa fait, na lingi, omoni si je eza si je moko très compliqué, puisque bana mingi bazana bandaku, baza bana batata yandaku te. Exactement. Eza ebele, nga koutu chance pour na zwa papa na nga. Il y a un agacir qui est dans Ah oui? Ah oui, papa. Sikoyo yoka. Mama sikoyo a maintenir yo mwana. Na kombo, ozui kombo ya tata mobokoli. Tata mobokoli a bokoli yo pe lo bola enfant chéri na ye. Papa mobokoli a koufi. A yedike na tiki mwana na ngay moko. Bandeko na ngabo kenge la ngamwa na biye. Bandeko pe wa prendre soin. Bandeko pe wa salisi mwana. Nazo exemple denge to na poto boye ale ba memi na mwana ngona poto ale mwana komi mwasi mukolo ale mama sikoyo aye ko lungula mwana wana na tango ekomba kambali bala apesie na tata na ye oyo wana même mwana comprendre te kalo ye tsanga makambo te ndenge ni naza kache na fami wana bo sikoyo kotinga makambo yo ndenge ni soko bomba ki falo bomba libela sikoyo bedi si vina nga moral na nga bedi. Allez, et comme par exemple, na opa saka ba exemple. Et comme tango libala, allez, famille oyo eyebi ke mwana na biso, bangonde ba bokola ko bokola. Ba yebi ate lokote, allez comme libala, mama binisi famille ya biologique ya solo. A binisi famille biologique ya solo. Famille biologique, bango ba passer liste, bango ba to zo facture, bango ba to zo ba veste, bango ba to zo. Oyo nyoso ba bokoli. Ba sali musala ya ofele. Il y a un azote tout là. Est-ce que conséquence y a les camarades? Pourquoi ils ont magambo et zolik? Papa Miko, ils ont une conséquence monné les ba maman atata. Toyo kana toyeba. Toza bana nanzambi. Ma kambunyo se tozo sal tout salana bonzambi. La parole de Dieu déclare que vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Vérité nyo se franchit sa kamoutu pe randa kamoutu libre. Li kambuyo ko bomba moula na moula. Et que ça a la conséquence à l'Iboso, surtout les gens qui ont un bon moyen. Parce que moi, je suis à Koukouma Neti, sujet à combat entre Tata Oyo, famille à Tata Mboukoli, Tata Mboukoli. Papa fait la carte, on a pris la carte pour maman, on a posé à Tunibiso la voix, à Koumilinga, à l'obi, Lelo Oyo, Zé Mignon, Sazouaka et Lumwa Kakaka. Continuez. Et sa conséquence, il y a un papa. Conséquence ezali makati parce que tata wana tata oyo gombeli obombe tata biologique aza kolela pona yo a regreta kaka okimana mwana na ye obombela ye mwana papa pe oyo abokoli mwana azali kolela mikolo nyonso ke zoka nde na vanda kina mwasi oyo mwasi azalaki lukuta oh mwasi nyonso tango na kati ya libala okomi lukuta ozanduki mobeli wana akomona ah mama soki ogombela tinga likambo ya boiseke. Vous êtes capable ya kusala na makambo ebele ko boma na même papa na ngai na mona papa moko awanga libana na enyoso pona makambo
moi si papa kolisi mwana na ye ya liboso zokande mama za ki kobombela ye me mama ye ba ki papa ya mwana biologique mukole mwana lingi kobala mama wana abengi papa biologique omuni Karine Karine alingi kobala ata okolisa yete mais il faut kaka oya na nani il faut ya kaka na na fête à libal papa biologique papa oyo mobokoli yenda salaka ba dot na union sotu ba pesier ba vese ba lati tout ça mais papa biologique a yana fête à mariage tant wa komika na fête à mariage tata moi si ndeko ya mobali na biologique ayeba ti masolo wana ye pa ye na mariage wana masolo kaka ndenge beta makaso eh mwana na biso abali atali papa bo pesi biso te pona nani likambo etambola rate ke iti e pa tata a organisé ta fête ya mwana na ye akamisi mwana na ngaba bali na bali si mwana fabi mbi baba tuyo so baninga bazo sepe aye ko yeba ke ah zokande na fête ndenge to yakawa le vrai papa était là et tant mwana yoko yoka makambo wana mwana pe asilike la ka mama na ye mubali mbala moko atelemi aye bisi mwana sineke mama je suis convaincu que ce qui est au sakinga na mwana oyo ça veut dire que même bano nyoso to boti na yo je ne suis pas sûr que bazaba na ngai papa wana kenda conséquences ça makasi la bible déclare que femme par ta faute tu perdras ton héritage les amis makambo mususu tango ozo le bango ne bandeli muta ko souffrir nango mais à la longue il sait quand même que non tala batata nyoso ba bokola bana ayebi ke mwana oyo aza mwana tata na yeboye okolo mwana alingi kobala akudenga tata wana bayokani ah mon cher mwana na biso alingi kobala soki papa biologique logiquement akovanda kuti koyebi soki ah mon cher obokoli mwana lokola pe obokoli mwana soki veste la taka ka veste et puis ngai na nali ata eloko moko symbolique juste pour bénir mon enfant parce que ni pamboli euta te pa tata alléluia tata na pambola kabana na ye soki papa biologique a pamboli mwana wana te ata soki a supportaka ye te yeba ke mama mwana wana omemisi ye ngambu tokomona bana wana conséquence okomona mwana de fois na libala ebongaka te de fois kwena basternité de fois kokota na libala wana pe a reprendre kaka vie oyo ye abengani na libala azalaki na libala wana omoni mpe ye pe abosi na mobali mosusu mobali aye kokanga ye makambo ezo ozo comprendre te mwana na ngai banda abali eza kaka ba probleme na libala mwana na ngai kaka koswana mobali kobeta ye me yo moko mama okolisi mwana wana na kati ya lokuta yebisa mwana vérité yebisa pe tata vérité la vérité finit toujours par libérer et affranchir ok papa fe zala na nga na ligne na lingi na sembola moke puisque papa fait a zui mingi contexte ya coutume ya tradition et pas wa ndeko na biso ba luba alors nga na lingi na lobela yango na contexte spirituel pona moni kana miel bio awa lobi papa biologique abokola ta mwana to abokola mwana to te aza na droit ya kulia dot ya mwana na ye wana eza vie na ye bino pe okopesa ba vie na bino hein eza situation eza makambo ezoleka na société okoki kokoma vie na yo me ngai nalingi napesa un peu moi éclairage par rapport ya spiritualité nini nakoki koloba awa na Galate 6:5 na Galate chapitre 6 verset 5 Bible ezolona biso que chacun portera sa propre charge mutu nyonso ifamema mokumba na ye wana eza makomi na nzambe mutu nyonso amema mokumba na ye ntango oboti mwana eza mokumba na yo ifo mema yango soko omemi mokumba wana te eza problème puiske nzambe alobi yango mutu na mutu ifamema mokumba na ye awa nga nabimi na domaine ya coutume nazotalisa bonzambe par rapport na basituation ekoki kokomela biso donc tozotala papa biologique atikali komema mokumba na ye te mwana aza charge ya baparent mwana aza mokumba ya baparent yango tomonaka meme mama
okomona place nyonso azokende azomema mwana na ye azomema soko aza na bango mibale moko na mokongo moko na maboko azotambola mpo eza charge na ye aozela bato bamemela ye charge te. Il faut yo moko yekola komema mokumba na yo eza mokumba na yo soko olingi mokumba te kobota te. Donc papa biologique soki na comprendre na situation oyo amema mokumba te afuta minervalité asomela mwana gigozi te asomela mwana nido te même pampers même biberon asomba te mutu mususu nde amemeli ye mokumba mutu amemi mokumba amemi yango volontairement te eza po mokumba bapesi ye eza mokumba bapesi ye ke mwana na yo. Alors mutu wana mitalisi comme responsable alobi nga en tant que responsable ifuna mema mokumba na nga nzoka nde mokumba na ye te. Tango akumemi mokumba wana soki akoki kosala facture ya dépense nyonso asalela mwana na vie maladi ya butu maladi ya moi kotinda mwana na poto kosomba couche pampers kotangisa ba classe ya cher banini soki alobi asala facture ekozala facture moko sale na ndimi teke mutu akoka kofuta yango mais ya mema mokumba bimisa bibele na makambo wana nalingi kana miel olanda ngai bien. Ah, yoka mama na biso abakisi papa feu alobi papa biologique ayeba même pas existence ya mwana. Donc papa biologique ayeba ne pe existence teke mwana botama et ke atika mwasi na zemi te et comme ika tango et comme likambo mwana mwana zuba la mwana boye tout ça ale babimisi papa biologique. Bon wana papa feu reprendre en sima nga nazo kenda na domaine spirituel. C'est ça. Tomoni Yesu. Yesu azoloba na biso nini? Yesu alobi ne devait rien à personne. Bozala na nyonga mutu te mokumba na yo mutu muso amemelo yango te. Eza mokumba na yo, yo moko mema yango. Soki mutu muso amemeli yo mokumba papa na kosi yo te papa fe est-ce que oyebike? Tolobaka ke oboti mwana na yo. Otali nga pauvre moyen tende konanga zaka na poto yepsi nde konanga zwela nga mwana ko ala zwela o mwana boko la mwana kolisa mwana mwana bongi na poto ale akomi na ba poste mine na ale yo eko récupérer mwana est ce que yebi ke muto a boko la mwana nde konwala ko réclamer mwana na même na mulili ako réclamer lo ba mwana nga na boko la ete lo ba mwana ali amboko na nga te lo ba mwana nga na tangisa ba classe te wana kute yebani ke mwana na ete mais le fait ya boko li. Mais oyo bokotisa mwana zwi na kombo ya tata mobokoli. Eza grave, Yesu alobi ne devait rien à personne. Kana mien na ngati zo landa ngai. Donc yo papa mobo, yo papa biologique. Koya kobeta tolote, soko za papa surtout ko sambelaka. Okoya kobeta tolote okozonga ndenge papa fa uti koloba awa, okoluka négociation. Okolobaki ah ngai ya solo eh, na botaka mwana mena sala eloko te mwana wana ngai ata biberon na sombela ye te mais eza na sonite oye pe kosala fatir po soit disant ke papa ya boti mwana makila na ye mtu fali ya mbongo ozo li ya mbongo illegal satan ko ko reklame yango bando ki bako ko reklame yango na nzela na sorcellerie na nzela na reclamation mwana wana oke libala kobota te. Mwana wana vina ye kokoma pasi. E kokoma pasi makasi. Libala ni kokoma komplike. Eske oyepo sunga mwana wana. To oyepo boma mwana wana. Bande kona lingibo landanga malamu maka mazolo. Beza très important. Awa e komi lovola papa mi bale bazowe la mwana. Bible obi ya rien de nouveau sur le soleil. To mwana na Bible ba mama mi bale bazowe la mwana. Mamo azalaki mukolo mwana ya solo lokola papa biologique. Tango komi to kabola mwana ngoto kata alobi te. Azama kilana nga. Bo kata eti, bo pesa taye, eh? Ataya bo kata ki ete. Me le feka bo kola ye, bo pesa taye, le sansel na mwana ka mwana nga. Yo ye ko we la dot. Oye, tango so weli na yote, me ba pesi yo, me rezone me mwana wa kola ndenge nini. Po mwana wana zana kombo ya tata oyo, oyo abokola ye.
je pense qu'il est sage. Toi et Babi sont nions bien aimés. Bon zambé le qui coutime. Ya on a tiré papa fait. N'ayez pas maman à tout n'a qui question à l'objet que à mon papa mon louba zali. Aïe, ça me saute d'après ma louba. Mais si on a l'aide d'après bon zambé. Ce qui est très important, papa fait à l'objet en opé que Ezama l'âme ou papa biologique. Il fallait à côté en négociation. Il fallait à solo là. Aïe, bisa, peut-être famille wana. Qui était biso to s'effacer na biso bino bobali sa moana tant pour opé ça c'est le comme symbolique surtout que na ka oyo principe alobi que tata biologique a koufa tika moana na maboko ba ndeko na ye donc papa non papa mobokoli a koufa tika moana ba ndeko na ye ba ndeko na ye ba continue ba zui relève ba bokoli moana ba tindie ti na poto donc papa wana mobokoli Aze sou présenté pour yako débattre, yako samba. Kete mwano boe, tout ça non. Bakoufi ba loubagate. Doba ndeko na ye ba gomona makambwa. Est-ce que vous moni niveau ya kindoki nenge goya? Est-ce que vous moni niveau ya kindoki? Maman a biso lelo sora zui zemi, nenga lobi nanga, eza toujours ko longwa. Oye komi enyemi zemi ezo keni. Pendenge ba zo bali sa mwana, ba yebi si fami, ya moboko lité bango ba yebi kutu té et comme ka copie ya mama na famille biologique ba yebi kutu mwana té ba yebi na kimkolo mwana pa yebi famille wana bien té donc moi je pense que na ba ka oyo so bolingi mwana bokosa lokola mama wana azalaka mama biologique ya mwana wana na bible alobi té mwana kufa té po en vie ya mwana zo kufa bokosa lokola mama wana té malamu mwana Lokola za biso makila na biso tomo na kata kumuna. Ata tozwe loko tele. Mazaka mwa na biso. Toko zwaka un jour. Ke boko ta te biso. Za makila na biso. Eh, biso baluba to tika kabana te. Eh boy. Mebo tika kamuana wana. Awa tumoni Galat 6, 5 elobi. Mutu na muta mema mokumba na ye. Soki ba memeli yo mokumba za tre danjere. Piske ya de reklamasyon apre. Nakanisi Kana miye la lobi nga nga pe na zana ba kesyon selon dosye oyo me na zaka kana telefon moko yango na zo landa en direct. Ogay kokoma mama, ogay kokoma na yo. So ipe na kubenga yo, te, mwane lo pe na bisa te. Ziyana toyo kananu papa fe, pongo nga na biso penza ikeyi. Papa fe avana peso maluba, mama na biso alobi boye. Alors, papa biologique ayeba même pas existence ya mwana. Lelo e komi na libala famille ya papa biologique balobi bakoki ko kabola mbongo ya libala te. Papa muboko ni azana droit te. Papa na zongi sima loba mboka yo papa fe. Ya solo penza papa, merci beaucoup. Mais ce qui te landi li solo et papa makambo ezali très complexe parce que ezali makambo est toujours vivre. Bana na biso mingi ba continue ba réclamation ba continue bitumba o les alaki ya bangote parce que biso ba parents to yebisa ki bango vérité té parce que soki papa wana a supporta ka mwana té ye azalaki na yo musika to komi tuna nan mais comment est-ce que papa wana ayoko yeba ke mwana asi akoli mwana il faut abala ça veut dire que il y a une communication mama mutu mama ye moko Nagata dosyo mama ye moko tang sa mema tuna asolo lana mwana te ye moko mama akei akeko yebisa famille biologique donc mwana zo apprendre yango par surprise mama nde mobomi mama wana azali mobomi donc mama za mobomi fi ya mwana na yo donc mama za mulogi mupongo mulogi ya makasi Papa, oh, il y a beaucoup de moines. Il y a moins, même en français, ben, le bacaké, non, des fois, toute vérité n'est pas bonne à dire. Ceux qui ont eu bacaké, moi, wana, papa, oh, yo, a zuyé, a beaucoup lié, a ké, na yotina souk. La vérité serait peut-être que non, mais, qui comme moi, na, a bala, a sa la vie, na yé, épargné, yé, na maramounou, soana. Parce que, et loko, wana, papa, et ali, surprise, moko, makasi. Ezali surprise moko makasi. Ezali choc. Pas miko. Oyebi ke ezali même na ba papa ebele. Baka mwaka.
azalaki ko vivre na copine na ye copine wana abota mwana ayoko abala mais abota mwana mwana wana akola un jour oyoko kaka mama wana bengi eh Christopher oyebi ke mwana mwana oyo tango tozalaki na yo wana tobotaka mwana mais na kendaka na makila wana yango na banga oyebi sote me mwana si akoli sikoyo mwana ninga bala na sala ndengi mais mama papa fait pardon papa fait Naoti kelo maluba nalingi na pesa témoignage ya libota na ngai moko propre. Amen papa. Ya grande sœur na ngai moko propre. Soki bandeko na nga baza bazolanda bayebi solo oyo. Nalingi na pesa témoignage wana po édifier. Ponga na luba kana ba faire réel. Grande sœur na biso ya liboso. Abotaka mwana na tata moko. Il va grandir na biso liboso mukolo musika na ngai. Tanga bota mwana na papa moko grande sœur na kobanga papa na biso atikali kotanga komba mobali ti. Azwa zemi na ye bakende na braza kola na braza ti le lavanda na braza. Mais malheur na grande sœur na biso mwana wana e bandaki lokola je po mwana wana toane kaka ba generation moko. E bandaki lokola je abota mna liboko moko ezalaki na mwa problème. Liboko yango ezo développé. Ba bandi ko sambela na lero wana ya kala na ete so bakendeki bambikudi po lero wana bo nzambe ya solo ezalaki te. Bambikudi bayebisi bango ke tata ya mwana oyo alobaka mingi po na mwana na ye. Mais si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit quelques années. Malade ya mwana eye makasi donc mwana komi lokola mwa paralytique. Batali babito kosani il faut que mema mwana et pas ya papa na ye. Oui, c'est un peu contraire. Baye balongwe braza baye kinchasa. Baye koluka papa ya mwana. Papa ya mwana tali mwana nazali nga neve na ngongo na pesa ta kombo mwana pesa kombo izati pasi auti okufa kala mingi ti papa ya mwana akoma pe mukolo vie moko boyi je ona tala ka bat moko ba koti na mwana ndika pe moko boyi nini ayeko reconnaître mwasi boni mama ule tele boyi suki combien d'années lelo bimenga boyi likama ngo nini Oh, t'es naïe qu'on présente au moine en aïe. Hein? Moine en anga? Oh. Papa m'a dit à la moine handicapé. Papa l'a dit à reconnaître le goût. Moi, t'es. Naïe, dis si, ok, na kati na moukou se pose l'histoire ya famille nanga propre. Na bien grande sœur nanga propre. Bazonga la moine la braza qui handicapé za qu'on se développe ti moine à koufa. Ndenga na zolo babou. Au moins, il y a un genre de biloko moko. Ah oui. Un genre de biloko moko. Natikele, papa Fezana, maman a zolinga intervenir. Zana, soki to zoye. Puisque, alobi ya zan ba question, puisque yepe makambo e zoleke la ye. Yana biba makambo, tant ou mouta tout la question, concerne la bato e belé. Et concernant Kabatu et Bélé, ma vie est bonne. C'est un cas d'école. Les alliés, ma camboyo, les alliés qu'on vivre, tous alliés, quand ils n'ont pas mouta, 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 ils n'ont pas mouta. Ah, namoni mama azo yambate, namiki obenga yena messenger, mais namoni azo yambate. Donc, papa fait na zonsi malobomboka. Et loko tokoloba ya mutuye papa, les alliés loko la yolo. Lelo tozali bana na nzambe esengi biso ete tozala bato na bosembo tutambola kati na bosembo topesa munguna nzela te tofongola ba porte te po ba porte mosusu tokofongola soki yo ovivre ba conséquence te ezali mwana nga kovivre conséquence soki oyebi ete mama obotaki mwana na tata wana sikoyo tala ba circonstance nini bose separaki eske bose separaki na malamu eske bose separaki na mabe Mais il faut qu'on y ait bape, il faut pe qu'on y ait bake. Maman oya sali makambo, nga na yebite. Maka msou ezata ou subiso ba pasteur pe toza ou bo mamou, ba famille.
Exactement. Dans ce pasteur, il faut que maman, il faut se repentir, il faut que ça me colle moi, il faut voyer. Or que mon salaire en Zambie à solo, Bible oblige à passer nos pouvoirs et à vous pardonner. Abissé à qui vous pardonnez, leurs péchés seront pardonnés. Et on a dit comme ceci, le pasteur oyer va gérer en haut. Va mener lui le cambo. Parce que vous êtes papa fait, bisons sur ton panza ma balle. Toko panza ma balle en a désordre. Ma belle et belle zone panza na. Et ça, par maman, monsieur, sur la solo, il y a qui coloque solution, il y a qui coloque conseil. Papa, peut s'en conseil. Ce que moi, je suis en train de faire, c'est que je suis en train de faire une sagesse. Je suis en train de faire une sagesse pour dire que moi, je suis en train de faire une sagesse. Papa, je suis en train de faire une sagesse. Papa, je suis en train de faire une sagesse. Je suis en train de faire une sagesse. Je suis en train de faire une sagesse. Mais maman, je suis en train de faire une sagesse. Je suis en train de faire une sagesse. Moi, Azo sa la vie naye. Et puis, à la longue, même un peu plus tard, tu sais comment est-ce que tu vas aborder yé, tant que tu abordes qu'il kamwana. Mais, et l'on kweza na moutio yé, tozo le bela papa, vérité katina ma bota, vérité katina ma relation. So ki yé bi déjà dès le départ que moi na oye, on me min andakou, ya tata ou ya zo bourla za mwana na yete. Yé bi sa yé avant. Que papa wana, azo mi kumba, azo ba charge, a supporté mwana ti na souka, ou ya koye bisye ke non men, mwana wana zara mwana yote. C'est blessant. Eza penza ma be, ma be, l'oula papa mi kwa le baki, eza ma be penza. Ozo blessé moutou, avant de l'oubi ke, ah, na se sacrifié, vi na nga yi, na pesi mongo, na ke na ba maternité, na kola la te, na zo veye, na zo kanisa mwana, mwana na nga, zo kanda za ki mwana, ya moutou msousu. Nasali musala ya punda. Nasali musala ya punda. Ya punda, papa. Soki na zoka ta mwana ndeko na ngamu. Soki na zoka ta mwana ndeko na ngana boko na nde bien. Oyo na kanisa ki yangate za yangai. Oyo na kanisa ki yangate za yangate. Mwana vraiment. Ukukuli na yo mwana ti. Oyo kumona kaka tata mwana yoko bima. Bayoko bima. Soyo papa mwana. Papa oyo nde mkolo mwana. Ukutala na mama wana. Oyo yusike mama. Vraiment. Osa na motema mabe. Osa motema mabe. Mais papa fait, ton lobby to analyser, ton lobby ndenge nyonso, mais eza na problème o eza libusu. Si ko mama oyo, asala nini po makambo lekeleza na natanga na mwana wa komini. Papa biso tango to yaka koluka aide devant bino ba. Papa biso tango to yaka koluka aide devant bino ba sali ya Nzambe. Tolo baka penza ba vérité ya makamunyo sote. Tolo ka toujours ba raison. Ezala na ngambo na biso. Pona nga mama wana a expliqué en privé makamunyo sondenge elika pendenge ekomi na niveau oyo. Bon. Exactement, papa. Bon, papa fe. Siko na linge, ya. Toujours ba ke. Na lisa nanu, parce que c'est para kana tata wana ndenge nini. Puisque il y a un mariage en vue, ezali boso awa. Famille a solo et yebite. Maman azolanda biso pour poser question en direct. Boyoka y voice na ye. Donc liba les aliboso awa na ganti kalamini te bon famille oya babokola ou bapesa ekombo bayebi kutata ko yebate ke mwana na bango babokola babokoli ba, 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 banda mwana ti mwana ona zobala bango bayebi te mais yeba ke toza na monde développé hein? Moi photo na Facebook e kozala na moi Instagram e kozala donc c'est que bako yeba kaka si ko mama oya zo luka. Si ko asala nini, conseil nini to pesie mayel nini, puisque pour le moment déjà, zé mignon sa zo zwa ezo keni. Si ko asala nini, conseil nini to weko pesa e, na lingi yo en tant que mon luba, o pesa e nanu toli nanu selon ba luba. Selon so ki to keyi na koutim, to kwe bise kaka ke, mama, asala na bosolo, na fami o ya boko liba mwana, pe na tata ya mwana biologique azala na sembe eloko moko ko surveiller ya mwana
Mais na bonzambe yango na tolobaka ke repentance. À se repentir. Akutana basa na nzambe oyo ba kokite ye, ba ko songa ye na sagesse pour que a ba bo mamoto a se repentir bo so nzambe parce que Dieu est capable ya ko bongisa likambo wana pour que likambo wana ele kakati na kimia. Po ezana eloko moko te le keli nzambe. Pour que nzambe a touche pe motema ya mwana ke na enfant. A silika pete et belle famille oyo kolisi mwana et baza la peine à kandate et tata ya mwana papa fe telemana nwana papa fe baza na kandate est-ce que zo mona te ke ezara lokola bazo sopa mafuta na moto po bango lelo oyo bango ne batinga mwana na putu siko mwana azo bala deja ba négociation ba liste se kende makamnyo se kende do bango ce que bakoya lokola ce qui lelo même ba négocier bakoya lokola ba inviter baza na kandate yeba ke ndeko na bango ya oyo tata mobokuli akufatika na bango mwana bango nde batinda mwana na poto lelo so ba yoki yango est-ce que mon atete ba musu ba ko sala AVC oui baza pe na ba très bonne relation na mwana très très bonne relation na mwana ba tantine na ye et c'est ça comprendre na ngai papa et même na baluba tako baluba ka ke nome baluba tika ka bana tete ezali na baka ibaka ya ndenge wana soki tata moko akolisa mwana na yo aussi portaka yete muluba ya solo se respectata akenda kana negotiation akutani na belle famille wana lebik ah ya solo lelo mwana okolisi lelo mwana azobala ngai na tika la kozala te tout ce que je fais vous demander ubalisa mwana na biso abala abota akende liboso to mema bakoko. C'est comme ça que va résoudre la bakotine. Mais na bonzambe, c'est la repentance. Parce que moto apelisi moto wana, ezaka ka mama. Tant yo dit que papa oyo akufi, peut-être amona ki que non mais papa akufi, na kende ko yebisa papa mkolo mwana. Mais obomi mwana. Parce que on met mwana non na difficulté. Ba tata famille oyo eboko mwana, ba komanda ko lobaka likolo mwana wana. Ba ko loba ah, to sali musala ya punda, musala ya zero. Tata oyo akolia pe biloko azali esko parce que tata wana ozo lia pe biloko na misto makasi na mwana oyo osupporte te osombela ta mushi. Papa fait parenthèse moko ezali hein. Ndenge obengi bango esko c'est vrai mais na bombongo boye na finance famille eboko oyo biologique ezala ngo pe pauvreté za famille ba eyebani bato mbongo na Congo. Mais bango ba vanne na kutimba ba kabula ka mbongo na bango te ya dot. Mais bango ba zana mbongo. Eh, wana motema mabe papa. Papa soki pe oza tata, olingi vraiment mwana na yo abonga. Mais au contraire. Ba tata baluba ya o na yo bi ba tya mbongo, ba sala ka ndeni papa na ngai. O komona par exemple, akotu ko se racheter mkolo ya libala ya mwana na ye. Okomona alobi ah mwana na ngai soka mbenga botaka mwana yende akosombela par exemple akorganiser fête asombeli mwana na robe ya mariage asali makambo asombi nani asali e nani organisation kwa marke pe motema ya mwana ata mwana ngo mwana akoli banda bu mwana na ye atikala koyeba yote e chaleur nini akosana ngo pona yo azana chaleur te yango mwana kabana mususu papa okomona tango bakolakisa ye kaka oh, tata na alobi je ne les connais pas. Mon vrai papa et ma vraie famille, et ça batoy. Mm. Bon, papa fait, nga na lobaki boya, pona ngai, na lingaki, soki mobali, po mobali pe loko la lingi mwasi, po dossier oyo, mobali a yebi amoubya. Soki mobali loko la lingi mwasi, soki azana moyen, abala mwasi deux fois. Alukape, ape sa pe quelque chose côté famille oye boko la. King bonga na zana mwana bino, eh, bo pe sa mwa liste, boye, mais, boye exagérete, bo tala kameme, boye, allez, azu ata mwa quelque chose, ape si bango, po, même soki un jour ba yebi, mais bango pe wali ya kameme mbou manibala. Comme se ko apese. To mwana bat mousus, oui, nakata yoka ka papa na ngai oyebi ke loko wana meme mobali oyo abaleli yo mwana me eza soni tango mobali wana fiance wana yaki pona kobala mwana bolakisaki ye batata wana fami wana
et comme likambo ya libala yana na dernière minute non et azalaka tata na ye azalaka tata biologique azalaka boy même mobali oyo ayi kokota na libala na bino na famille na bino akomona bino ndenge nini. C'est pourquoi je vois des fois ma balle et des réseaux vendent déjà un problème dès le départ. Nous connaissons que nous avons un acoustilicana, moi, si nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Bon, je suis un sujet aussi que vous avez un peu de temps. Et ça, si j'ai un peu de temps, il y a un peu de temps. Et ça, compliqué. Alors, conseil européen, sa maman, si vous pouvez nous retirer de ce scénario. Conseil na kopesa mama mai esi esopami na ngonga oyo problème lisusu eza te parce que famille bakolisi mwana il faut mama kaka ozala na makasi ya kokende kosenga bango bolimbisi oyebisa bango ke non mais likambo ndenge ezali awa il faut bo réparer ango sikoyo à l'amiable pour ne pas aussi blesser mwana parce que papa oyo biologique je pense que Aza penza na droit et belete ya telema pour na biloko ya mbongo. Ce qui aza penza papa wa lingi mwana na ye. Ape sa mwana na ye valeur. Mais à l'amiable ndenge nini puisque bango ba mbongo wana kutu ba kabola rango te za ya bango mungu. Mais yango wana c'est pourquoi eza réclamation papa. Parce que tata ya solo akuti kosala eloko wana ya sanité. Muluba ya solo soki ayebika bokola ki mwana te. Mukolo mwana zo bala ayebi ke mubali oyo nda bokola mwana na ngai akenda ka kosolola na tatoyo a bokoli mwana ndeko na ngai nayebi ke yo ndo bokoli mwana yo ndo vandi na mwana mwana na biso zo bala na ta veste ya tanani même soki nga na kolia eloko me eza la symbolique pour na pambola mwana na ngai et puis azangite hein bazana ngwe bele bana mbongo zangite mwana zamo ya mwana papa tulubaka ke omuni e makambu mususu Yomoko yebisa kabiso ko kuna réclamation mususu ekolanda. Okanisi penze ke mutu oyo azana bozwi. Mais azo luka kaka wele la nani mbongo alibala. Eh balobi eza coutume. Balobi eza coutume. Eh wana ekomi coutume mabe. Soki mutu abaloli coutume, akomi na situation wana azana motema mabe, soki papa wana alingi pe mwana na yete. Parce que soki papa olingi mwana na yo, olingi pambola mwana na yo. Kuto za esengo oyo koya lodika ah mwana na ngai akoli e mwana na ngai bakoli sie bakangi sie basali yo makambo ngana sala kite e oluki kimya na place oyo mwana abotamaki nzambe bible etali sibiso ke mukolo nini nzambe abengana na Joseph ou bien akenda kuswana na Joseph baswana ta au contraire Dieu avait donné la possibilité à Joseph babotata bana mususu le mwana ali kinga asaya ye négociation. Mais ma maman nous se basons l'andabiso na baka oyo. To salaka, vraiment attention. Et zali ni kamo oyo toko biya ko bebi sa bana toko tisi ba ona reklamasyon oyo zala ki abangote. So ki batata oyo. Papa fe, avant tout au conclure. Na lobi, avant tout au conclure. Li solo moko pe ye li nga zisou na moutou. Na makanisi. Et zala ki na maman moko. Maman wana banaye ko sambila. Bateya ki na église mateya ya repentance mama tali nzoka ndaza na bana mine mais troisième azalaga mwana ya mubali na ite ya ndako dona kati ya libala atrishaki aboti mwana libanda oyedika ndenge za mwasa mubali boswani mwasa azonge pa na bango nzoka ndenge azonge pa na bango abimina mubali azwi zeni mikolo muke landi baye kozongisa mwasa ngona libala do mwasa ebi jangi na na zeni nazwi libanda. Mais comme avec la mobali baboti troisième mois après ba yobota quatrième mois donc maté ya repentance simba ki mama makasi alors dit likambo ngai fona yambola mwe pa mobali na ngai na ko continuer kobomba te poids eleki mama wana assembly azui temps ya jeûne et prière. Nzambe, mutema mutu nyoso zana maboko na yu. Simba mutema mubali na nga. Yo lingito bomba mabete. Yangona lina bisa mabe nyoso. Nzambe boe. Mama bondele azwi 3 jours a jene prière. Mukole koki mama siko a revele. Likambwane pa mubali na yeke. Troisième mwana. En plus troisième mwana. Zagi mwana o mubali lingaka mingi koleka bana nyoso.
Soye mobali ya uti musala yela kwa mwana wana bakado. Mem na kati ya liba ya fuwaye, bande kwa mwana wana bakomo sele, mem mwana wana zua. Ke papo linga kaka ye, ba benedi nyoso, bilongo nyoso bien kaka ye, bakado kaka ye. Nzo kane mwana ngeza kwa mwana papa wana. Alo, mama wana mkolo wana, abi lelo, soye na okufa na kufa, menalo ba verite. Mobali ya ye, abongisi mesa, balie na mobali, mobali ya ome la mwa skol na ye, asome lepe skol atien liye, tango mobali ya sisi, bavani na salon bata la TV, mama ebisi mobali na zana likamuna ebisa uto sunula. Mobali ya ome poeme zate ye ebisa ngaye. Mama bandiko fungola. Omoni mwana o pichu, o lingaka mingi. Eh, pichu asali mingi, pichu asali, po papa lingi pichu po. De pichu on a saga ta sote, eske asa, pichu aye, papa. Ah, pesi pichu ba bizu ba nina, va dormir, pichu a kegola. Mama lobi, po papa waza violent. Olebi ka ba soulare o ba sambe la ratene ba beta rabasi. Mama bi lelo, wana mama sa bongisa ki valise na ye, aye ba ye lelo nga iba ubeta nga ya ba kubwa nga libanda. A bongisa ki deja valise na ye, atoke wana simapor. Abiso na ukufa, na kufa, na keina biloko nanga. Aeko ye bisa papa, lobi omoni pichu. Pichu wana, azalaka mwana na yote, papa boniko, kesi ti ve me dire la? Ah, longwana ba fantir. Abi non, nazo ye biso verite. Bate ya ki biso sur la repentance na woko karamute mate. Yangwana na obina ye bisa yo, omoni pero di mongo boye. Oh, tu beba na gana zonga gana fami na biso, eh. Na kuta na gana mubali moko. Na kata ba susi na gana mubali wana na bimaga na ye. Pe na kuma gana zeni. Retar ya de semeni. Tamba yeko bongisalika mna zongi ya wa. Na yaki na zemi wana, ya ande zemi ya pichu. Yangu wana ndenge ba te ibiso. Na kwa hoka na mutema te, ifalega na ibiso virite. Papa wana depi atiaki omoni mesa, realize ka mesa otie mabongo na mesa osimbi mutu ozotala na se papa wana ndenge mwasa na zoe bise loko la bombe zo kwe la ye papa fi mwasi alobi alobi ti mwasi asilisi papa zotala ka mesa bukani avandi ata 10 minutes mwasi azozi la reaction ya papa reaction izati. Tango papa tomboli ya longi ya longoni maboko na matama, to na mutu, ayebi si mwasi na ya tunye kaka kesyon. Alobi mama, nani ayebi makambo, ubete la nani? Mwasi ayebi na ayebi sa mutu mogote. Ata na bandeko na ayebi na ayebi sa mutu mogote, don likambo na ito zabuye, kaka nzambe na ngai, na yondenga na ayebi siyo kaka biso batuto yebi yango. Batu nyonso mutu moga ayebi likambo azate. Papa na ebi si mama na lubi. Ka nengo lubi nzambi muta ebi yo nanga. Do likambo yo esu kaka na biso misatu. Bolingo nanga na pichu eko sila. Tazaka mwa nanga na boku liye. Na linga ye. Komeka jame enjuro kendoko yebi sa mubali wana. Ke yo, o ebi ke tanto sangana kwa wana zwanga zemi. Komeka te mkona kwa yo kamonde nga na mbuma yo. Eti kalaka sekra yo nanga na nzambi. Mama na betela nga lisolo oyo na kirdam. Nda epsi nga papa tala makambeleka na vina nga. Donc, omoni tellement toza na makambele oyo to yebi. Yango likambo ya mama o nazo betela. Osiko yize linga su na mutu. Yango na lingina beta. Yango na epte papa, papa fe. So likambo pe kwa hiko uzala preske similaire na oto yebi tiko luba. Toza na konsey pe kwa hiko zawana. Malobomboka. Ezali penza likambo moko ya mutu ya. Tokote ake ango deja na mozindo ya tolobike, ezali makambo ebele, la prière change tout avec le Seigneur Saint-Esprit. Tango ozali na likambo wana, yeba nanu kotuna nzambe. Tuna nanu nzambe. Yeba nanu kotuna directive ya nzambe. Kutana na basali ya nzambe ya solo. Ba viperte. Basali ya nzambe ya solo. Oyo, akopesa yo mwanyo puke,
oye ba na ko se préparer pour que wo annoncer le kangwa na pour que eluka ba trouble te bon monique ka ya mama wana ezali ka d'école elle est passée par la prière et la repentance à se repentir na le yomoko abonde li nzambe nzambe a touché motema ya tata tata oye abandati ko silika azala ki violent mukolo wana papa wana akiti ça c'est l'œuvre que le saint esprit peut faire. Mais makambo mususu to zoka makambo mususu otunina nunzambete osolena na basala ndambe solote olubika ka lokola batei biso lokola ngana yoki ka bon lelo lelo ka na poko ngana ko yebisa ye te yaya. La Bible déclare que Jean Baptiste bakata ka yo mutu kaka pona vérité manque de sagesse. Jean Baptiste alubaki et c'est la ka vérité papa eh mais manque de sagesse bakata yo mutu. Ezali makambo mususu avant que olobango luka discernement luka basana ndambi oyo bakopesa yo discernement. La Bible déclare que Joseph azalaki mutu ya bandoto mais bandoto na mikolo nyonso kaka kobeta kaka na miso bato bandoto ne bavandi elena na lotaki bolelo elukilaki nini elukaki jalousie elukaki même que bandoto ne bakende kobwa ke na libulu. Ndeko na ngai makambo mosusu yo kokende nango na lombango eza nango bien avoir mais tant que oluki nanu éclaircissement pe sagesse ya nzambe te likambo na yo moko ekoki pe kobebisi na yo yo kanisi ke nga eloko nga na lobaki eza kaka vérité je dis seulement la vérité mais vérité olobi yango mais okeyi nango na ndenge ya mabe démarche yo ozwi yango eza ya mabe. Les années de cas, il y a maman, on peut ou bien papa, on peut y aller avec une publicité, on peut y aller avec ah, le rôle de la bataille, il y a des gens qui ont été en train de se faire, mais maman, on peut y aller avec une publicité, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ah, mais beaucoup de gens. Même si maman, on a un peu de temps, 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 on a un peu de temps. Donc, les gens qui ont été papa, vérité, ils ont tout le canal, le sagesse, c'est pas un zambi. La Bible dit que sans toko se confier à la basali na nzambe, toko zwa kape ba solution ya bien. Parce que batwa na, basa ba représentant nzambe, ou pipa wa pinzamba pisi ba mouboanya. Le vrai ba ziperte. Tango okouta nina li kambwa na yaya. Talane ti mama oyu, a dekol. A se repentir na ye nan ye moko. A bonde li. Sima. Nzamba tali intention na ye, nzamba tali le lenge ya se préparer. Dieu est capable de toucher, de changer le cœur d'un homme. Même ceux qui nous tournent à Zara qui n'ont pas été manqués, nzamba a changé. Voilà. Donc, solution, papa, eza yango na au pesibiso. C'est vraiment, cas d'école, le biso n'y a pas de yeba, que vérité n'y a pas de tortue, le banan moukousse, yeba n'y a pas de belango, pour que, et lui, il y a pété. Jean-Baptiste, ceux qui m'a kata kaye moutou. Et cela est comme ça, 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 comme ça. Ma question est tellement belle, mais les Kambouya maman a dit ça, tellement profond. Fallait tout partager en gros, boyoki voice naye, boyoki ndenge, azapenza désemparé, azapenza komi lela. Abi maman, lukelinga ba problème na vie. Donc, ezama kambo ezo tout dit ça. Fallait tout kota ngona profondeur. Ndenge pe papa fait moulou bazali sur place. Il fallait sa biso pe selon coutume, mais je pense que maman na biso azap bien éclairé à comprendre. Naganisi, ako bengangai toko luka, ndenge nito trouvé kakaba solution. Nzambe aza oyo a restaurata. Nzambe aza oyo a pesa kaka biyano. Donc nzambe ko singa kaka po mabe ekota te ate ekoti nzambe ko kolongo lango kaka. Donc voilà, nazo ebisa bana etumba nyonso lobby dimanche. Dimanche bien-aimé tozo banda séminaire na église de 13h30 à 16h. Tozo banda séminaire ya sika oyo thème nango ezali bongo le mariage prophétique. Tokolobela likambo ya mariage prophétique. Tant tokolobela la mariage et l'ansamagana mabota. Touti déjà kolobela likambo mabota à la stérilité.
Donc l'obitozo bande likama mariage prophétique eza profond. Okoyoka likama mariage ndenge nano yokate. Ezalaka te marier mais vos femmes tout ça non. Et que tali sabiso bien aimé mariage prophétique lobby 13h30 à 16h. Donc bozala ebele o boza musika bozala en ligne bo invité pe bandiko ebele ba yeba ko rejoindre biso bien aimé na séminaire o ya sika le mariage prophétique. Nzambe a pambola bino a pambola biso nyonso ba na etumba a pambola papa feu. Papa fait pesa ba na nzambe mbote pesa bango au revoir pour na yeba ko kutire. Nzambe apambolona no papa oyo nzambe asalaki ete na nzela na yo topambolama lisusu na poko na lelo tozala edifie na mituna oyo etungisaka biso na mituna oyo esalaka ete tozala bakangami pe na ye na poko na lelo kopesa bana na etumba nyonso partout dans les cinq continents nzambe apambola bino tozala scotché tozalaka toujours connecté likambo ya délivrance ndeko na ngai ekipaka grade ya motu te ekipaka couleur te ekipaka age te ekipaka nani nationalité te eloko ezali ya motuya ezali ete toyeba oyo nzambe alingi ete tozala poke toyeba na kokangwama nzambe apambola yo papa miko apambola libota mobimba pe apambola ministère na yo na kombo na Yesu Kristo. Voilà nzambe pe apambola bino nyonso bana na etumba. Tobete lana nzambe wana maboko totia bakeur totia bakeur bakeur ebele leba bravo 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 Jésus Christ bravo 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 Jésus Christ bravo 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 Jésus Christ nzambe apambola bino bana na etumba. Rendez-vous lobby de 13h30 à 16h pona kolobela sur le mariage prophétique. Mariage bien-aimé eza eloko ya kosakana te. Bible ezolo ba même que église eza épouse de Jésus. Vous comprenez, c'est la prophétie. Donc to kolobela ngo penza na mozindo na mozindo na mozindo bandeko to tangi ba question na bino te bomitungisa te. Samedi prochain to kokota koyebisa bino bien-aimé pona ba question na bino obuza nango. Nazo pesa suspect condoléances na ngai na mama évangéliste Mimi la gloire Nzondomio. Bo pesa ye ba condoléances puisque auti ko perdre beau frère na ye ya pasteur. Auti ko perdre beau frère na ye ya pasteur o azali bongo grand frère ya mobali na ye papa Didier Nzondomio. Donc auti ko perdre beau frère na ye soko sepela kana mama évangéliste Mimi la gloire Nzondomio. Comme la e ba condoléances, c'est la e ba mutuazo lela, c'est la e ba nyonso compati avec elle, bengaye, bien-aimé et kozala malamu mingi. Vraiment Mimi, que Dieu te bénisse, nous compatissons avec toi, nous sommes de cœur avec toi, avec papa Didier, tozana ye elongo, nzambe a consolé mitema, a consolé moi sinabana o batikali, puisqu'il est le père des orphelins et le mari des veuves. Donc nzambe a consolé bango pe nzambe asala ke makamu nyonso eleka na kimia. Nous compatissons avec toi les couples pastoral Miko et Liliane Batika compatit avec toi. Je pense d'ici peu Dieu fera grâce que nous venons compatir avec vous na bandaku na bino. Voilà, nandaku na bino maman Mimi. Papa fais-moi condoléances et pas maman Mimi, ça la moi bien. En tout cas maman Mimi évangéliste Mimi Moussa Nzambe. La servante de l'Éternel, en tout cas, nos condoléances, nzambe ayeba toujours nako fortifié, nzambe ayeba nako pangwisama ya misu, pe nzambe a consolé libota ya moué, et atiki bana, atiki mama, nzambe a zo bango a charge akanisa bango. Nzambe ayeba pe nako fortifié papa Didier, toyeba kakake liwa ezali sukate, suka na biso, ezali ete tango biso tokukuta na nkolo. Ye oyo asalaki musana nzambe asalelaki nzambe mais oyo ezali ya mutuya ezali ete nzambe na bolingo na ye pe na mawa na ye akolisa lisusu bolingo kati na libota mobimba asalela bolamu na bana ya muwe pe libota nyonso. Mes condoléances vraiment nzambe azala na bino na kombo na Yesu Kristo. Haleluya. Voilà bien aimé nzambe azala na bino nzambe apambola bino samedi elamu lobi dimanche, Bobo Sanate, 13h30 à
16h, tu as bongo na église, ou tu as bongo na 18 rue de l'avenir, 93 800. 18 rue de l'avenir, 93 800, Épinay sur Seine. Soko goya na transport, bien aimé, à partir de la gare du Nord, tu as TH. Tu TH, pe au kiti bongo na Épinay Viltanaise. Soko kiti na Épinay Viltanaise, bien aimé, en face na yo komo na McDo, mais yo leka na sima ya gare, roko ya mbala moko na rue de l'avenir numéro 18. Pe na koyeb sabino bien aimé mama Milolo, yesikoyo mama Milolo kalo zalaki wapi talaka rediffusion. Alors code digi code na biso ezali 1998 1998 okuta barrière code ezali 1998. Soko ya na voiture, toza na parking na munene, ne t'en fais pas. Toza na problème ya parking te. Nzambe a pambola bino, ezalaki ya bino pasteur Miko Bachika de Guéri. Na pesi mbote mingi na Mignon Madrizi, na pesi mbote mingi na mama évangéliste Liliane Bachika, na pesi mbote na bino nyonso bana na Itumba, rendez-vous lobby na 13h30. Tolobi wongo. Bye bye. Bokende kolonga. Amen, amen, amen. Toki kolonga. Voilà, ok. Elevation,
nzambe ya lola lobola sonyo Jesus kaina lelie kaina lelie papa nzamba mafe kona mama futa kona mama futa Jesus Jesus Samolimo, Debbie Mamana di Passo, Debbie Samolimo.